Nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous ne les cacherons point à leurs enfants.
nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les prodiges qu'il a opérés. Il a établi un témoignage en Jacob. Il a mis une loi en Israël et il a ordonné à nos pères de l'enseigner à leurs enfants pour qu'elle soit connue de la génération future, des enfants qui naîtraient et que, devenus grands, ils en parlent à leurs enfants, afin qu'ils mettent en Dieu leur confiance, qu'ils n'oublient pas les œuvres de Dieu, qu'ils observent ses commandements. Au kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Tokei na tour de chant. Tokosenga na bakoral nenge toyebi tolandanelaka baebanso bapesa meli koyemba na premier tour nde tolandani ndenge bapeselaki biso yango. Merci.
libonde linanga solo. Libonde linanga, libonde linanga solo,
mokili bokosutuka mpe bato bokokamwa ongaiki mangu bokocholaka nalingi nalakisa nguya omokili amokili bokosutuka mpe bato bokokamwa ongaiki mangu bokocholaka nalingi nalakisa nguya omokili bokosutuka mpe bato bokokamwa ongaiki mangu bokocholaka nalingi nalakisa nguya omokili amokili bokosutuka mpe bato bokokamwa ongaiki mangu bokocholaka nalingi nalakisa nguya omokili nyoka ya Farao sikoyo ngaiki mbangu nalimira na kibu ya nanga maina pesa kibino tango wabo ejali mawa mawa pesa ejali mawa na yukoi ejali mawa mawa pesa ejali mawa na yukoi Moebi mae male kaka Ejipito nyoka ya motemela kaba nyoka ya Farao sikoyo ngaiki mbangu nalingi nalakisa nguya nanga maina pesa kibino tango bobongisa mokili kasi molimo yango te ejali mawa mawa penza ejali mawa na yo moino ejali mawa mawa penza ejali mawa na yo moino nyoka ya Farao sikoyo ngaiki mbangu nalingi nalakisa nguya nanga naina pesa kibino tango bobongisa mokili kasi kolembali yango ejali mawa mawa penza ejali mawa na yo moino ejali mawa mawa penza ejali mawa na yo moino moebi mae mae kaka Ejipito nyoka ya mosemela kaba nyoka ya Farao sikoyo ngaiki mbangu nalingi nalakisa nguya nanga maina pesa kibino tango bobongisa mokili kasi bokoki yango te ejali mawa mawa penza ejali mawa na yo moino ejali mawa ejali mawa makonjia endese oya nakamba makonjia Brazzaville oya makonjia Angola oya nakamba matatoli na minete kimbangu neta mokili ikamala likamwe kojaka na ebandeli ebongo suka eboyaka omokili kuma kokonza mokili sengaiki mbangu mokonza bakoti lingomba se moko ekotikala omokili yangaiki mbangu mosala mwangaiki mbangu tango ekoki ye wenyeli yama omokili mobima komosuwaki sika tango ekongi bato
ebima emale kaka leshimito nyoka ya mosemela kaba nyoka ya farao sikoyo ngai kibangu nalingi nalakisa nguya na ngai ngai napesa kibino ntango bobongisa mokili kasi molembani yango ezali mawa mawa mpenza ezali mawa nayo moyino ezali mawa mawa mpenza ezali mawa nayo moyino siko ebima emale kaka leshimito nyoka ya mosemela kaba nyoka ya farao sikoyo ngai kimbangu nalingi nalakisa nguya na ngai ngai napesa kibino ntango bobongisa mokili kasi bokoki yango te ezali mawa ezali mawa nayo moyino mapenza ezali mawa nayo moyino oya nakamba makondia mozabile oya nakamba makondia angola oya nakamba oya kopesa matatoli na bidete kimbakunde tape solo likambo ekozalaka na ebandeli ongo suka ekoyaka omokili mokonza mokili sengai kimbangu mokonza bakoti lingomba se moko ekotikala o mokili ya ngai kimbangu mosala mo ngai kimbangu ntango ekoki ye weteli ya mao mokili mobimba komozwa kimbangu sika ntango ekoki bato basilima likolo mibele mibasali ya malamu ya mabe baebana
na ntango tokokamata lisusu mokanda mwa Tata Nzambe, tokosenga na biso banso tokoka kofungola tokotanga na mibeko tozwi yango na mokanda ya Exode 20 tokobanda na verset boso kino na 17e verset. Sima ya kotanga Exode 20 nde tokotanga les 12 préceptes to mibeko zomi na mibale oyo ya lingomba. Kotanga na biso ezali boye. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Tokamati mibeko zomi na mibale ya lingomba. Tosa bakonzi oyo ya leta pamba te bokonzi nyonso ewuti epai ya Tata Nzambe. Linga bajalani na yo, okolinga na baye oyo bazali etende bayini na yo. Okomela masanga ya makasi te. Oko mela tumbaku te, oko mela diamba te,
to biloko nyonso oyo ya makasi oyo mutu akoki komela kati ya likaya. Okolala pe kosokola na elamba na nzoto. Okosokola polele te, okolala pe polele bongo te. Okobina te pe okotala mabina te. Okoswana te pe okobunda te. Okokanga nkanda epai ya bajalani na yo te. Okokende na ndako ya nganga te, okende koluka kisi te, to kokende kosala kindoki, to kokende koluka magie. Okofuta mpako na yo na leta. Okoyeba kondima bambeba na yo pe koyeba kosenga bolimbisi. Okolia nyama ya ngulu te, ezala ngulu ya zamba to ngulu ya mboka. Okolia nyama ya makaku te, makaku ya lolenge nyonso pe okolia nyoka te. Okombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santo. Amen. Tozongi na loyembo na tango oyo tokosenga na bayembi tolandani lisusu ndenge epesameli biso. La
L'amour comme
mokili esengo na baoyo yanga esengo na baoyo yanga esengo ta wisabito na kusura mokili atani nena Mama,
Mandele masema zeyendi mazeyendi kama lendi kulinga kanako. Kera mbele mufokola mamo. Mandele mazeyendi kama lendi kulinga kanako. Mandele masema zeyendi kama lendi kulinga kanako. Semuzulu weni na umosi okwanza kamuteni na yamono mwana belela wase avila zila yase isa kweno ya lukembesa avila zila yase isa kweno ya lukembesa. Semuzulu weni na umosi okwanza kamuteni na yamono mwana belela wase avila zila yase isa kweno ya lukembesa avila zila yase isa kweno ya lukembesa. Semuzulu weni na umosi okwanza kamuteni na yamono mwana belela wase avila zila yase isa kweno ya lukembesa avila zila yase isa kweno ya lukembesa.
melilo longa tokolonga longa tokolonga ondimi ya zakanzafe mofumba mopesa melilo kimia tosengi na yo mosala mosalema solo tata nzambe akosaka te kimia tosengi na yo mosala mosalema solo tata nzambe akosaka te longa tokolonga longa tokolonga bandimi ya tata mokumba mopesa melibino longa tokolonga tokolonga bandimi ya tata nzambe mokumba mopesa melibino ina tosengi na yo mosala mosalema solo tata nzambe akosaka te ina tosengi na yo mosala mosalema solo tata nzambe akosaka te Asose
O kombo ya tata mwana pe molio mosanto na tango oyo tokomi na eleko ya biso kosambela pe kosenga epai ya tata Nzambe na tina ya ba oyo ezingi biso na kati ya mokili. Pona yango tokotanga bakombo ya ba oba bengami biso ba oto bengami to betende tozali ba ambassadeur ya biso banso tofandi kati ya tempelo pe na tango tozali kosambela awa na kati ya tempelo ya Yerusalemu ya sika tozali ambassadeur na ngonga oyo pona bandimi nyonso na kati ya mokili mobimba. Na yango tobengi Maman Révérende Ngeitala Matondo na République démocratique du Congo. Tobengi Papa Ngombo na République d'Angola. Tobengi Révérend Tambwe Chungu na collège. Maman Ngombo apesi biso nzembo. Nzambi ankenda ungwa mubo kangena kwange kungwini kina sambu kiametambula tusamba munkumbwa se ye mwana ye mwanda velela tata Nzambi mfumwetu Yesu Kristo enge tata mwanda velela tufuka menediaka muloku leki ensemi azuli yenza yebya byo bimonika kunsantangu intoto intsiku na malumako Nzambi eto papa simu kadika tuvuidi Nzambi ankakako muboki lange wanlongo tulombele nlemvo kwa beto bawonso tuizidi mu vinga kiki yetufuka mene mukumakia nki mukumakia dila mpasi zituzungidi di kunsantangu papa simo kimbangu kiangani papa simo kimbangu kiangani papa simo kimbangu kiangani beto katuvuidi Nzambi ankakako nge kaka papa beto tusololo muloku la kiki mudila mpasi zanza ya mvimba kadi babingi bakezingi peyensa tubalwaka vo mulumuka unuka balwekiko baudwa baka nkumbu za mpila mumpila baudwa kanga mamuminti muntiza maza mubifulu bya mpasi bya mpila mumpila ngensadisa nzaki munantangwa mpasi sadisa bena muzopito mumaboloko betidila kwa Nzambi eto mpasi vo wakubavana mavimbi vo beto bakulu mpetu vidi maladi mamantela mtakutukwami sange nsadisa nzaki sadisa bina muzopita nsatuezi mukusadila kansi bakondo lonkutu meya mbafiti sumbila bilongo oh papa Simo mbengeye kaka tubundilanga vuvu munange munampulu zweto kadika tuvuidi Nzambi ankakako papa tala mavangu matombe manieke no mukatiki antieto bakuluna bakina père zanlèvement mambu mampila mumpila papa mbebi tanzi bya sadula mukuma kya sadula bilanga
kansi unu kiki bikumini bya mvondi la bantu menga mabantu mayidikilika la zinga mukuma kya nkikonso kwa ntangu menga metitiamuka mukuma kya nwani nanti sungula kuna este tia mvimba luvuva munkatu wangetu bundi divuvu ngeka kansadisa nsaki papabika wakutusadisa watula luvuva munza ya mvimba kadi muna mavimbi muna katufitu kusadila ngelo lemfuilu kabisa langako tangu za wonso netulomba nga luvuva mu Afrique, Europe, Amerique, Asie, Oceanie kadi beto katuvidi nzambi ankaka konge kaka kimpwanza kya mpeve fo kya mwanda kyoko tuvingilanga kadi tuka muunu kiki papa mpasi zitata mene kwa beto ngeye kaka futi kutukatulila mpasi zoza kulu mpasi fo nkanda ndombe wa vuvama mpasi fo nza ya mvimba ya baka luvuvamu mkumbwa se ye mwana ye mwanda velela Sumwa na Davidi umfwenke na mono idila Dingalalanki uto banga mesamafwa ya mona fina mai su wiza wankya nziza mono impo fwame so kimonanga ko yisumbwe sa Kombo na Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santo wabiso wase wabiso walikolo Tata Nzambe nkolo isu tozongisi matondo likolo na matondi na bolingo monene okolakisaka tango nyonso na biso bana bayo obatelaki biso kobanda tongo ya sika mingi batiaki poete bamona mokolo mwa lelo mwa yenga bamisusu bazali na biso ya mawa na bolingo na yo kobata tango nyonso ndo bonti biso mokolo mwa lelo ngani nini tokoki koloba soko tali tamboli na biso papa tokotosaka te mayo kotindaka biso tango bele bobangi bwayo elata biso la ndenge yo zali kotindela biso tango nyonso soki tozongisi makanisi na biso sima libanga moko na kati na mokili eningisi mokili mobimba papa tokokimela wapi bai baza na poto bai baza na ngola bai baza na kisasa partout bana na yo papa bazali kolela mobateli mokengeli mopesi kimia obele yo kaka papa simoki mbangu epai na yo nde papa biso totalisi pai na yo tozala nzambe musuze biso kolelelaka butu moi epai na yo papa totiki misala mya biso totiki bandaku na biso toye awa papa kotika biso zobima boye te papa salela biso ndenge eza mawa na pe bolingo bwa bino Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santo tokosekaka tango nyonso Emfuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza Emfuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi mao songeyezeyemo
yoyo kumfungilayo makasiko entampanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi mao tongeyeseyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko entampanga kwanda yena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mzima, Mungu wa kuita na kuitika. Papa, hakuna mtu alijua anawezi kulamuka juu vile wafu kutaka na mapenzi yako tu unatulamusha, tunaona mchana ya leo. Aksanti. Leo siku yako takatifu tunapiga mbele yako. Papa, usiku mzima mawazo ilipita huko na huko. Jua tunalamuka tunaona, masikio inasikia maneno mabaya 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 ile na kuchukiza kumbele yako. Papa, sisi bote kanisa mzima tunakuomba utusamee, tuko batoto yako. Papa, tunakutolea tu njo dunia. Dunia we peke ulisema hii wakati dunia inagonjwa inatafuta muganga wa kupika shindano juu dunia ipone. Dunia inawaka moto, wewe peke ndio utamwanga maji moto izime. Dunia inazeeka, Papa, wewe peke ndio utairudisha tena ikuwe kijana. Tunasema dunia inazeeka ni nini? Magumu inapita dunia mzima, kifo, njaa, magonjwa ya kila namna na mahitaji ile inavuruga mioyo ya watoto yako. Papa, wa kutengeneza niwe Mungu Roho Mtakatifu. Papa Simo Kimbangu Kiangani, batoto yako mingi bale balianza kuwaza kama batakuya kukanisa bakufike. Ulirekipere mioyo yabo, ile ni kazi ya mikono yako, acha mapenzi yako ifanyike. Mungu Roho Mtakatifu, angalia kwa nyumba batoto yako banagonjwa, bengine bana tana namna kufika kwa maupito. Papa, muganga mkubwa ni weye, ubaponyeshe. Mui periode tuko mwayo, hii ni periode unatupatia si batoto yako ya kazi, tutumike kazi, tuyenge Yerusalemi. Angalia batoto yako ya Koreki banapanda dunia mzima mu Jerusalem jo kutumikia. Papa, ulionaka muvale ba jeune batakutumikia, batatumika na weye njoo baba napanda. Bengi hapa beko bana na makazi, ba mingi abayaoa, bengine abayaolewa. Papa, tunalomba baraka yako bamwangie muile makazi banafanya, kila mtu afarijiwe bapate nguvu ya kuya kutumika. Angalia ma movement yote vile vile pia bariki nabo vile juu kazi yako ipate kuendelea. Tunalomba tu kimya tangia Kisangani, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Tanganyika, Olomami, Kolwezi, este njo kule wewe ulienda kufanya miaka 13. Papa Simo Kimbangu Kiangani, Mungu Roho Mtakatifu, angalia macho yako kule, kimya ingie batoto wako bakutumikie katika salama na haki. Hii tuko naomba Mungu utusaidie. Machache yayo tunaomba ikubaliwe kwako kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Papa inspecteur ya Ville Sainte, révérend Lumanu Masamba Samuel, poete aya kotambwisa biso na eleko ya
Enfant P. Macabo. Tata mwana pe tata molimo mosantu tosengi batata na bamama baye na bana toleka liboso. Chorale de dirigeants otambusa biso. Tosengi na ya poto sala musalo elongo. Motoba tusamba. Mungu na yetata mwanda velela. Tufutudi matondo kwa ngenzambie to. Nsilwa kuvo lumbukia nsambwa dia twakutakana muvinga kia kukiambwa bananu mutambula mabika nsa undidi ngolo zitukotila mulumingu tulweki afulu kia ndambudulwa bingiana yimbasi zaku zifididi kwa beto na mviteyi muzangula diambu diange tata nzambi ezingudi emasembe batambudi nkailuo tubalombele lendo iwisa kiange tata mwanda velela mpasi basafulweki yimfuka kwa nzambi basanza bana bonso bona luzolo lwange nzambi beto tusala kyokyo tubantu kakatukuba kwa masumo nzambi eto vidingisa sumu dia mosi beto ngekibeni wiza wavanga fukeki beto tokalaka kabisa dulwa mungu wa semo ana itata mwanda velela. Amen. Mungu wa semo ana itata mwanda velela. Mbula twa uwadi ambu dia nzambi wa esele oyave wa nzambi eto yimfumo mosi zolango yave wa nzambi aku munansia yo muna fulumu inu kyako kya onso yo mune fuka diako dia onso mama ikukani kino unu makala muna ntima aku o toma molongo wana aku yovo wa moka ongele munanzo yovo sekia yovo leka yovo sikama nutomata keno avwezo mosi vana vena waya ndwelo kadinu samuni nivo embasi zau kunezulu
zikwama talange ndose ya keluzolo lwa seno wine kunezuluko vova vilo mosi vana venawaya ndwelo konso nuno tambulo kingiana kimosi ke kumbwame yimono yuna ketambula bantu asidi ngiana kabavyakana kansi alongo kibabadidi oyiso omwene o wisawidi ubavovese vo nuyambula ingiana yiza kwa mono kenu basimiko kadie kitinu kya nzambi kya wana bena wao keleka inu samuni nivo konso no lembitambula kingiana kitinu kya nzambi nze kingiana kekota kyonkutuko ubawonza kane munamoko mandi ubasambuidi ubayambikidi moko tulunguli kweto vava yetu aonso okundose anzambi yokundose ankutakani yayi omuvaule bingiana byabi kwa nzambi yebundu dyandi tuyiyangalale kumosi yemase mabana yengudi zawu munalukau lutukidi kwa nzambi tusiyanga mpevo idiawu dia tomasansa bana baba ke musungula idiawu dia kubalongo mambu mafuene vuluzo mioyo miawu yo kubafila kwa Yesu Kristo wa nkundi ya indende muna nkumbu wa bundu dia Yesu Kristo ndomene kunu yuvuluila yeno ole oku nlose lwa nzambi vonu tonene vo obana ilukau lutukidi kwa nzambi vo idieno mbe dia kubalonga muna nsambu za nzambie tonenewo ingeta nganu kanini sungididi muna nsambu za nzambi yo muna fila mianda miau vonu tongono bana baba muna ndonga yolusansu lwa mfumu nusikirisa mpenzweno yo mambu meno yo mavanga meno kinumana bana baba bakala muna ngindu za velela muna nkala sikila yo muna mbandu akli za onswe inukanu lweno ingeta batate ba mama inutambu mbote muna nkumbwa se mwana tata mwanda velela oyave okunusambula okunu lunga oyave okunu mwese okunu monedienga oyave okunu zangule ndose andi kanuvane yangi tusamba enzambi ya mbungu wesedi ya wantu aonso lukaulo ambweni awavene kwa ntaudi zaku ubasadi sansile bana baba muna vumi kiambi yo muna zola kwaku ubasambula nzo zau basikidisa mambu mau maonso yo mavano bana baba tuko kukinsedia kiau efu ya Kristo ibafetelanda mfumu utuwila muna sambu keto muno u wa bana baba toma kuba ta biwa onso toma kuba lundila muna ludiki yaku yo unsongi muna lukwikilu ya zulwa moyo luna muna Yesu Kristo wanzolwa uba kubikila mbe efulu muna kitinu kiaku ovanza yayi yokuzulu diaku maonzo tulombelemo
muna nkumbu wa Yesu Kristo wa mfuluzi yetu. Ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa nzambi ose youndwadi wa mwanda velela wakangaka yeto ya mvu muna nkumbu wa se mwana itata mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo monsanto tokomi sikaboye na eleko ya kozwa makabo tosengi na batata pe ba mama selo toleka liboso po tosala mosala moye.
Tusamba. Mungu wase mwana etata mwandavelela. Tuvutuliliaka matondo kwa ngeseri mvangi. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mama Mwilu Kiawanga. Batatu banlongo. Bika nkembwe nzitu subia vutuka kwa beno. Kadi muna mana makulu tuvangilanga. Mwana kumosi kavila kaneku. Munkailu mieto myangenda. Bonso buna watela diovo. Kalutombu kingi moko mbamba kuvinga kia mbwa bananuko. Idio masezi ngudi bambute baleke. Muntu mbia ina ikanetingi tudili mulonga. Muna mwele biselo bya bakende bya babakala nge kibeni muini. Nge kudianga mbongoko. Kansi salukilanga salukiaku. Idio papa banzila moko matudidi. Babingi mbe bakele nsatu batula. Kansi moko meto mayumini. Nge uzibulanga mafula mambakulu. Zibulamba zivondangu zilanda tovanga bulutidi. Nkangwaku muna muwena bimbevo katula. Mana maonzo meta kutubindika. Papa bindula kadilendo ewisa bina yako. Ngia nsukulu ya fuka kieto. Na teku na nsuka ngai kulueto. Mamoma di hatila bonso bona ngenda ezola kwa ngenzambi eto. Mungu wase mwana etata mwandavelela. Amen.
O kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Na bandeko nyonso oyo toyaki nsima totangaki mokanda mwa tata Nzambe tobandaki kotanga na biso na loyembo ya David. Psaume 78 verset 1er kino na 7e verset. Simana yango tozwaki mokanda ya mibeko na Exode chapitre 20 verset 1er kino na 17e verset. Totangaki lisusu 12 préceptes ya lingomba. Na tangu oyo tokamata biso banso lisusu mokanda mwa tata Nzambe tokotanga na mikanda miye. Tokokamata mokanda ya yambo ya Mose. Genèse chapitre 4 verset 26. Kaka na Genèse chapitre 5 verset 6. Nango tokokamata mukanda ya chapitre 2 tokamati verset 1er kino na 9. Nzela ya yambo kino na libwa. Librement tokoki ko continuer lecture kino na 11. Kasi ngai na kotanga suka na 9. Soki tokamati kotanga na biso ezali boye. Genèse chapitre 4 verset 26. 7 y aussi un fils. Il l'appela du nom d'Enoch. C'est alors que l'on commença à invoquer le nom de l'Éternel. Chapitre 5, verset 6. 7, âgé de 105 ans, engendra Enoch. Tokei dans Yoann. Jean chapitre 2, 1 à 9. 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là. Et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont plus de vin. » Jésus lui répondit, « Femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit au serviteur, « Faites ce qu'il vous dira. » Or, il y avait là 6 vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenant chacun 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases. » Et ils les remplirent jusqu'au bord. « Puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'ordonnateur du repas. » Et ils emportèrent. Quand l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, ne sachant d'où venait ce vin, tandis que le serviteur qui avait puisé l'eau le savait bien, il l'appela l'époux. Okopa tata mwana pe molio mosanto, amen. Tobondela. O kombo ya Nzambe tata, kolo Yesu pe tata molio mosanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani.
Papa tozongisi matondi. Papa tokumisi yo. Papa tosanjoli yo. Bolingo monene ya yo Nzambe. Otiki likolo okiti na se olati nzoto. Oye koluka biso bikela muna yo. Awa na se ya tango esika otobungaki. Okitisili biso Yerusalemu ya sika. Biso yeyo na eleko oyo tosangani banso. Liboso na yo. Na kati ya tempelo munene oyo bino bofandi tata mwana pe molio mosantu. Nzambe na ngai. Eleko oyo ngai na sili koponama po etende. Na kwa kobimisa na mokanda na yo. Oyo ya makomi santo. Bilei oyo yo bongiseli biso na mokomwa lelo. Kasi ngai nazali obele moto. Na kati ya mokili oyo ya mabe. Na mikokite ya wana benge pai na yo na eleko oyo. Yonde okokisi ngai. Po ete Nzambe okoka kozwa esika na kati na ngai. Okoka kotia liloba na yo na bibebo na ngai. Kotelema na ngai na telemela nde na makolo na yo. Ya yonde opesa biso banso. Na batata na ngai bamama na ngai bandeko na bana na biso fungola biso matoi oyo ya nzoto te kasi ya molimo. Po ete toyoka liloba na yo to bomba to salela to zwa lobiko ya seko pe komona yo Nzambe. Okombo na yo tata mwana pe molio mosanto. Amen. Okombo ya tata mwana pe tata molio mosanto. Batata na ngai bamama na ngai bandeko. Pe bana na biso banso elongo. Lokumu pe nkembo banso tozongiseli yango epai ya tata molio mosanto. Nzambe oyo apesi biso pema. Pe abongisela biso mokolo munene oyo eyenga. Lelo toyangani ya solo. Nzambe akotika biso pauvreté totangi liloba oya ye tobandi na kati ya mokanda ya psaume 78. Mokanda ya psaume toyebi yango ete nde ezali banzembo. Banzembo oyo biso totangi yango ezali bongo eyembamaki epai ya bana Israel. Bango bazali libota ya yambo oyo Nzambe aponaki pe bayembaki banzembo. Kati na bango bazaki na ba-inspiré ebele. Pe bazwaki banzembo mingi. Kasi na Biblia oyo totangi oyo tata Simo Kimbangu atikelaki biso liloba etende na makambo nyonso bozana oposa bokoluka bofungola mokanda ya tata Nzambe. Tofungoli na kati tokuti 150 cantiques nde ezali kuna ya psaume. Na 150 cantiques wana bana Israel babande koyemba nzembo uta tango babimaki bowumbu na Egypte esika wapi bazalaki na 430 ans ya esclavage ko bimanda bowumbu na loboko na yemoko tata Nzambe bimisaki bango ezalaki esengo bayembaki nzembo basambelaki tata Nzambe bakumisaki ye basanjolaki ye na baye oyo bazalaki kozwa nzembo na 150 tokuti mokonzi David azwaka 73 livres. Corée azalaki pe kozwa nzembo ye pe azalaki inspiré azwaki zomi na moko. Mokonzi Salomo azwaka nzembo mibale. Moïse azwaka nzembo moko. Asafa azwaka nzembo zomi na mibale. Tozali na banzembo 50 oyo yebani bazwi nzembo te kasi nyonso ekotiamaka toujours na motu ya mokonzi David pamba te yende azwaki banzembo ebele na kati wana. Nzembo totangi mokolo ya lelo ezali Asafande ye mutu ayembaki nzembo oyo. Ye azalaki molevi pe azalaki moyembisi nzembo. Azalaki chef de chantre oyo mokonzi David nde asalaki nomination na ye na motu ya chorale. Na nzembo oyo ya solo ye alobeli ma oyo bango bana Israel bayokaki. Ma oyo ba tata na bango ba yebisaki bango makambo nyonso oyo bango bazalaki ko vivre témoignage oyo tata Nzambe atiaki kati na Israel likambo wana ezali likambo bakoye ko bomba yango te
esengeli kokontinue kolobela yango po etende bagénération ya bana na bango bakoka koyoka yango mpe bana mpe bayokisa yango na bana na bango na bana likambo wana ekontinue ekufela te. Mpo na nini? Pamba te kotambola ya Israel ezalaki kitamata. Babimi na bowumbu ezalaki na loboko ya tata Nzambe. Nzambe amonisaki bokasi na ye. Kasi na nzela bana Israel kondimo bazalaki nango de temps en temps bazalaki kokweya na crise ya confiance pa ya tata Nzambe. Bazalaki kokweya na kati ya kobosa na koyima-yima. Likambo mokeba okende na koyima-yima. Likambo mokeba kobosa na bokasi oyo Nzambe amonisaki. Ete Nzambe akataki mai apasolaki mai baleke. Bayokaki nzala Nzambe akweyisi mapa. Bazalaki na situation bayoki posa ya mai Nzambe abimisi mai na libanga. Mai manso Nzambe asalelaki bango mingi ya solo bango bakokisaki yango. Bazalaki kobunga de temps en temps. Yango esengelaki histoire etangama et se transmettre bokasi ya Nzambe yebana. Monene ya tata Nzambe oyo alakisaki ekwa koyebana. Yango nde tina oyo nde moyembi alingi etende histoire wana ezala raconter na ba génération future. Biso pe lelo oyo tozali libota oyo eponami tata Nzambe asili kopona biso sima ya Israel ezali ngai na okimbangise yango papa diangenda kutima yebisi biso na kati ya Biblia esika bakomi Israel ngai na yo to longola to tia kimbangiste. Pamba te likambo lelo epesameli biso. Ezalaki kuna na bayuda babimisilaki yango mbuma te yango na malako ya nkolo Yesu alobaki ekopesamela na libota mosusu libota oyo kobimisela yango mbuma. Libota wana ngai na yo eske tozali kososola ete nde ezali ngai na yo lelo ndenge tofandi. Na yango biso pe bazwi nzembo bazali kati na biso. Tokosenga na chorale soki ekoki kozala prêt kolanda na epai ya bana Israel ezalaki etende bakoka kosakola likambo na ba génération na génération. Koreki
osekwakaki. Batata na bamama yambo tata Simon Kimbangu abotamaki nanu te, bakoko na biso baza kobenga tata Simon Kimbangu. Mwana akobotama akufa bakobenga bakoinvoke tata Simon Kimbangu, Kimbangu fula mwana ba mort ne nyonso bazalaki kosekwa. Mama Kimpavita ye asakoli boye ya tata Simon Kimbangu malgré que babomie na sanza oya jie na le 2 juillet kasi ya solo liloba ya nzambe lekaka te tata Simon Kimbangu yeyo abotami kati na biso. Tata Simon Kimbangu aye tomoni oyo nyonso ye asali to vivre tata Simon Kimbangu nenge batata na biso bapesi biso lisolo to vivre tata Simon Kimbangu à travers bamvoila misato. Pe lelo tozali na ye tomoni bango misato kati ya papa Simon Kimbangu kiangani. Biso na tango na biso Israël balobaki etende likambo na bango etende esengeli bateya yango ekende de génération en génération. Biso ya biso ezali etende na makambo na biso nyonso totiaka tata Simon Kimbangu pe tokotiaka kaka tokotia nzambe mususu liboso na biso te. Kaka tata Simon Kimbangu yende tokotia liboso. Ozala na pasi eyela yo na butu na moyi likambo ya lolenge nyonso na bozwi na bozangi mwana ya tata Simon Kimbangu okobelela nde tata Simon Kimbangu sengai akota likambo na yo ya biso nde oyo likambo to lalisa yango te lolenge ya Israël ekende da génération na génération. Tomoni Israël soki likambo ngo longwaki c'est parce que babebisaki mobeko infidélité. Po na biso to kwene sika ona te nzambe apesi biso mobeko. Mobeko eyeli biso to tangi yango na mokanda ya Exode 20 nenge pesameli biso to tangi 12 préceptes ya lingomba. Mobeko ya kolongola ezali te ya kobakisa ezali te. Kasi na mokolo yenga lelo o tokoloba na tina mobeko batata na ngai ba mama na ngai. Papa kisolokela lobi na tango ekozala etende nakei kofanda na nkamba nakei kofanda na kiti na ngai oya molai na kiti ya bokonzi abi na tango wana mabota nyonso ya mokili bakobanda koya na Yerusalemi mpona koya kozwa mobeko. Lelo papa kulutu azali wapi? Esi afandi na kati ya Yerusalemi na kiti na ya molai ya bokonzi asi kofanda. Biso banso tozali komata na bakoya kimbangisi na banon kimbangisi mokili mobimba kombo ya tata Simon Kimbangu na mobeko oyo aye kotia pona kobikisa mokili yango nde kotambusa biso. Kasi motuna tomati na Yerusalemi toye kozwa mobeko na condition nini? Israël po etende azwa mibeko oyo soki tokoki kotanga na mokanda ya Exode 19 tokomona etende bazalaki préparé bamibulisaki 3 jours pas se repentir basokoli bilamba na bango bango nyonso bazalaki base purifier et meko ezalaki makasi tata mama esengelaki même basanga na nzoto te distance pamba te baza ko se préparer bakende na rencontre na tata nzambe meko ezalaki makasi tata mama distance ezali ba oyo babalana osala mariage mais bozali ko kende sikoyo na rendez-vous na Mont Sinai pona kozwa mobeko bozala distance na mikolo oyo ya préparer sikoyo yo tata mama bobalana te okei na lisumu ya Yakobo bobalani te sikoyo nasali na ngai Yakobo na mati Yerusalemi na ye na kati ya Yerusalemi nasali pe Yakobo na kati
condition nini tozali komatela na ngomba esanto tango toyei kozwa mobeko o papa kisolo na nkamba esengeli tozala préparé tango nyonso tokomataka na bisika nyonso tozali na mokili mobimba na tango tozali koyebisa ba oyo nanu bandimeli te tozali komema bango toyebisa bango etende mboka ya Yerusalemu ezali efandelo ya tata nzambe nkolo Yesu mpe tata molio mosantu tokomata yango tomibulisa tose préparé tozala petwa etango toye kozwa mboka oyo toyebi etende malamu tozala kobonga makasi maloba na biso na tango tokoti na Yerusalemu to contrôler biso toyaka na kati ya Yerusalemu ba jeune bana ya koreki to mati na nkamba na 1980 na grande vacances papa azalaki kotika bana na ndako te pamba te génération nyonso ya retraite bandi na 72 bandaki na bamama ndumba groupe 1 biso tokei tozalaki ba junior na groupe 5 na 1973 et tokoli banso na kati ya zamba retraite ezalaki mbala moko te bokokende bokozonga vacances bozongi lisusu ekomi kobenga ma colonie de vacances mais ezalaki kaka mabondeli misala na 1980 na grande vacances papa alobi banso na nkamba toyei Yerusalemu kokota Yerusalemu toyaki banso na mutuka munene ya igreja susu botikala pona kosala misala tempelo eza kotongama esengeli totia maboko na chantier ya temple et na tango ya kozonga ba mususu bazongi ba volontaire totikali kotikala totikalaki totike ezalaki eteni muke mukolo mususu tofandi tolobi lokola papa kisolokele azali na ngombe kintsuka na ndako na ye ezalaki mardi tolobi mardi tokende na ngombe kintsuka tokende koyembela papa tokei toyembi papa tie kiti na ye aza kolanda banzembo esima ya kolanda banzembo papa ekokata nzembo akomi kopesa biso batoli oyo ye nzambe na bolingo na ye asepelaki na oyo tosalaki aye koyebisa biso likambo oyo bakulutu na ngai na kati ya tempelo bakolimbisa ngai tozali kolobela yango pamba te ezali pédagogie oyo nzambe apesaki biso po ete nde epesa mayele na bagénération oyo ezali koya papa kulutu alobi nasepeli likambo oyo mpe kosala ndenge bosalaka yango na tata leki na kisasa chaque mardi boye kosalela ngai nasepeli makasi kasi nakopesa bino conseil nakoyebisa bino likambo ndenge bozali wana papa mfumu mbanza papa dialunga na kiangani azali na esengo na bino ata muke te bobima na mbanza te soki bosengi ye bolimbisi te pona nini pamba bino bakendaki bazongaki moninga na ye atunaki alobi est-ce que yo pe alobi natikala nakotikala kolia nini nakolia mabela nkamba sikoyo lokela yebisi biso boye alobi banjelu bake kopesa yango rapport epai ya papa mfumanza papa dialunga na kiangani e papa dialunga naza na esengo na bino te mukolo tolingai tokende tokei devant petit musée papa aya alingi kosambela mbuta tozalaki na ye Paulina akati a devancer papa alobi na komba tata molio mosantu pe ayebisi papa abimisela alobi papa toyebi ete nde ozali na esengo na biso te tala likambo elekai kati na biso mbone se komi na matoi na yo tango bandi koloba ndenge wana papa mfumu mbanza atomboli mutu azali kotala likolo sima na yango tango ayeko alobi tosambela asambeli nde alimbisi biso na kati ya libondeli esima na yango tango atie amen to kasi papa kulutu ayebisaki biso boye ndenge toyaka nkamba bambeba mingi tosalaka na kati ya nkamba yango tokenda kozwa makama na nzela pamba te okobima obimi na eloko te obimi na nzambe te toyei mateyi ya mozindo oyo tozali kozwa papa azali kopesa makambo ya mozindo ya molimo sikoyo tokobima na nini bandeko na ngai ndenge tokotaki na mbanza mutu na mutu kamata litalatala tia depuis okotaki masolo nini obeti
depuis okotaki makanisi na yo ozali kokanisa ezali nini ba intention na yo likambo nyonso ya mabe obimisaki na munoko to okanisaki kobima na mbanza te soko otubeli te tubela yango po ete nde tobima na eloko oyo ya motuya ya molimo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani esi asili kopesa biso tozali koloba yango pona biso ba automati na ba oyo bazali kolanda biso na mikili nyonso nenge tomataka na nkamba tango nyonso ba oyo bakoya tokomata me kokota na biso na nkamba to contrôler makanisi na biso maloba na biso na bizaleli na biso siko wana ezali pona biso ba oyo tozali koya bongo ba oyo bafandaka na nkamba yo ofandaka na kati ya Yerusalemi me okoyiba ofandaka na kati ya Yerusalemi okosala ekobo na nkamba ofandaka na Yerusalemi okobimisa matatoli ya lokuta ofandaka na nkamba ya Yerusalemi misala na yo bizaleli ezali nini nkamba ezali mboka ya bule tomoni yango malamu nde toyeba komilengela mobeko tango nyonso toza kokota ndako ya Nzambe toza koprêter serment ya papa Simon Kimbangu Kiangani wuta abande koyangela bin asangisi mambuta lukutaka kolwana papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki nzembo ya nsilo Nzambe pe alobi banda lelo nzembo liyangani nyonso bokosala bobandela na nzembo wana nsilwa Nzambi ukantiela toyembaki yango pelelo toyebi nzembo wana ezali nini ezali serment tozali koprêter mokolo nyonso toza koprêter serment liboso ya tata molimo santo elelo pe toprêter serment wana sikoyo na oyo apesi biso bolingo mibeko pe misala est-ce que serment na biso tozali kobatela yango mobeko tokoti ndenge toye tokobanda ndenge tokomi na poste 1 tolongoli sapato biso ye biso nyonso tolongola sapato mais depuis ya année oyo toyokaki te papa Simon Kimbangu Kiangani ayebisi biso lisusu a rappeler biso banso tolongola sapato omoni Israël a mipetolaki po ete ndakende kozwa mobeko Moïse amonaki Nzambe tango basololaki mamonaki kaka mukongo ya Nzambe Mose amona elongi ya Nzambe te ata molimo santu toza kokuta na fara toza komona Nzambe tango nyonso bango kisiko condition na biso ezali nini batata na ba mama yango likamba mobeko to batela tina ya kozanga mobeko yango memaki biso pasi na mokili oto tangi na mukanda oyo ya liboso ya Mose akomeli biso ayebisi biso mikanda oyo likambo ya 105 ans oyo papa salobeli biso likambo ya 105 ans mutu akweyaki na lisumu mokili tolakala me mabe na lisumu tobebisaki liboso ya tata Nzambe me toye kokoma oyo ezali etende kufa ya liboso ekoya na tango nini tango bana o tata Adamu koko Adamu abotaki Abel na Kayin abomi ndeko na ye na tina nini na tina ya zuwa ya offrande bango mibale bazali kosala bakopesa offrande oyo aponaki ebwelene ya kitoko le premier ya ba premier moko ya ba premier né ya bibwele na ye ya mafuta ye kuna azwi bandunda ya mabe apesi alors libonza na ye likabu na ye matie pa ya tata Nzambe te akomi nango zuwa wana eboti nini abomi ndeko na ye ewuta tango wana nkona ya bonzambe ebungaki kati ya bato mokili ekotaki molili pasi liloba oyo esi bayebisi biso yango tekino papa Adamu baye kobota lisusu mwana 7 akomi na 105 ans aboti Enoch kombo ya Enoch signification nango nini ezali mutu l'homme mais l'homme na faiblesse na ye kombo ya Adamu ezali nini ezali pe lisusu bongo l'homme mais l'homme oyo ezali etende ya Adamu ezali na sens que Adamu azali homme oyo azali etende ndenge azalaki tiré na mabele oyo azali etende mutu na ngolu na ye nyonso kasi Enoch azali mutu homme en tant que être oyo azali fragile ndenge nini
Seth apesi mwana kombo ya Enoch. Na 105 mbotama ya mwana wana nde sikoyo babandaki susu ko invoke kombo ya tata Nzambe. Ko invoke kombo ya tata Nzambe babandi susu ko sambela Nzambe. C'est-à-dire mutu azui conscience etende nazali être moko faible. Ngai moko na mikokate na ngai moko lobiko ezalite. Esengeli na benga Nzambe na lelela pa ya tata Nzambe. Babandi ko invoke tata Nzambe. Lelo na 105 ans mobu oya 105 ans lelo ezali anniversaire ya 54 ans ya retraite tozali ko célébrer na kati ya mobu ya 105 ans. Or retraite ezali un grand moment oyo Nzambe molio mosantu alakisi biso ndenge nini to invoke tata Nzambe. Ko sambela. Mena ko sambela balakisa biso mode d'emploi. Ce to kei na zamba likamba liboso baza koyebisa biso tango biso nyonso to fandi na limemia ba koyebisa biso to kosala examen de conscience bapandi biso moko na zamba examen de conscience po etende otie litalatala na yo otala na mutema na yo mbeba nini osali liboso ya tata Nzambe na etamboli na yo na makanisi na yo na maloba na yo après tokotubela sima ya kotubela nde tokei kosambela entubela ya retraite ne balakisi biso nde ntubela ndenge ezali na église kimbangiste tokosalaka confession mais confession na biso ezali lokola mangoma mosusu te biso ntubela na biso ezali repentance c'est-à-dire nasalaki mabe na kosala lisusu te na lapi na bongwani yango nde ntubela ya ngai na okimbangiste et na ntubela oyo bayekisi biso na retraite yango nde tomoni banzembo esopanaki nango nde tomoni etende ba vision ya ndenge na ndenge bandeki komonana yango nde encadrement oyo papa azali kopesa ngai na yo kimbangiste ba jeune babengamaki ba jeune bisika jeune fille de Lutendele na ba Congo balobi kije kiangani jeune banso papa eko sangisa biso lisusu papa kisolokele na kombo ya nani ya chorale des enfants kimbangiste elingi koloba nini les enfants libota nyonso fozala mwana pono koma mukolo po koma tata les enfants kimbangiste ezali kaka te ba oyo bazali na kati ya chorale ya koreki wana ezali noyau ya jeunesse modèle mais biso banso na kati ya yamba ya tata Simo Kimbangu bana nyonso bazali les enfants kimbangiste yango nesengeli tozala lolenge moko ezaleli moko toyeba komipetola mokolo ya le 18 na discours etangami ya koreki nzembo ekoyembama nzembo wana elobi etende nkolo na ye na mboka nkamba na nyati mabole ya bule bongola ngai pe na kwa kozala pe ya kopetwa manazala bule tokei na kinkewa papa dengenda kuntima aye kolanda biso na zamba tozaki na mabondeli pe misala ya baetan ya mbisi papa dengenda kuntima tango abandi koteya biso ba jeune alobi boye alobi ba jeune na kati ya mukanda ya tata Nzambe koma metende nkolo yesu aboyi babenga ye bon maître pamba te na se ya tango tozali na kati ya mokili ya masumu mabi kasi ngai na yebisi bino mutu akoki kozala saint na mokili te mais alobi moi je vous dis vous pouvez approcher la sainteté wana papa dengenda kuntima tokoki kozala sainteté na mabele mais alobi nous pouvons approcher la sainteté tina wana Angelou ayembi nzembo alobi nkolo na ye na mboka nkamba na nyati mabele oya bule bongola ngai pe na kozala bule na kozala pe toi aussi moni parce que nous pouvons approcher la sainteté mais na lolenge nini esengeli exercice eza d'abord personnel mutu na mutu loka élévation spirituelle loka communication na yo d'abord individuellement na tata Nzambe tokima ba influence ya mabe wana nde to yeba ndenge nini balakiseli biso ko invoquer kombe ya tata Nzambe et impact ya libondeli memeli biso makambo ebele tozwi kaka tempelo oyo esika tofandi mabondeli colonie na bisika ba jeune fille bakei na Lutendele plus de 400 jeunes filles na Lutendele soki naza na bonne mémoire ba maman Ndumba bazalaki motango
il y a 475. Bana mibali na bisika 325. Soko sangisi nyonso bana 800 na kati ya zamba na grande vacances ya 1975. Lelo tango baza ko senga mabondeli ozala ngai nazali na kati ya chorale des dirigeants mwana na ngai ese tozali ko yoka tango baza ko senga etende bana bakende mabondeli na lutendele toyeba kotinda bana na zamba. Est-ce que lelo toza suko kokisa motango wana 800 bana 800 mbala moko na kati ya zamba bakei ko sambela omoni na ko sambela wana ko bima papa dengenda kuti malobi na tina mabondeli obosale tata apesi ngai ndingisa etende tokwa kotonga tempelo ya nkamba tempelo oyo totielaki libanga na 1961 biso tobotamaki nanu te toza koyoka sango ke nzoka na nkamba libanga moko ezalaka na mabele impact ya prière na katanga na Lubumbashi bana bakei na mabondeli papa diangenda kuntima ayaki aye a visiter Lubumbashi sengi bolimbisi ya bambeba nyonso esalaki na tango tata Simoki Mbango azalaki kuna papa azongi alobi na kozonga alaki botongi ya temple ya centenaire akende akei libela ba jeune bana ya koreki bakei na zamba kokende na zamba mabondeli na mabondeli oyo ba jeune basambelaki na zamba eko sala nini ba eko zwa na vision papa alaki na zakoya apesi na date kobima na zamba boy na date wana papa diangeda kuntima ayei pe ayeko tia libanga ya temple ya centenaire nini impact ya libondeli na kimbanteke ntintani papa alingai kotambola mingi juke papa diangeda kuntima za kotambusa mulongo ba jeune bazali kolanda kotambola na kotambola wana likambo nini eyeko salama papa amemi mulongo akeiti sika kote ya ba classe kote ba bilangezaki na kati ya lupango bato bakimaka ndako nzambe bagenda ko bomba na misika kuna bazalaki gêné bamoni papa baza ko kima papa lobi te bofanda na bino kimia mais papa défilé asisi ko ya kozonga tango akataki miziki papa lobi tango nazalaki ko défilé tozali ko défilé na kendaki na ba jeune to kendaki wapi na Afrique du Sud pona ko bunda bitumba ya libération ya Nelson Mandela oko kende ndengeni na papa boza na nzoto bozali awa mena molimo a utiliser ailleurs esengeli ozala pepele na molimo esengeli tozala ko bongama na molimo yango ayebisi biso bonzoto ezala muke molimo ezala makasi apesi biso bilaka ebele me mingi ya solo tokokisi te bilaka ebele batu mingi bakimi koreki ya kosukisela biso nzembo ya suka nde tosengi toyoka loyembo oyo ya elaka oyo koreki akopesa biso. Koreki apesi biso
Merci, Koreki. Moyembi alobi na banda koyebisa bino utakala ete boko sepela. Sikawa tango nangai ekoki oyo ezali mobu ya elaka. Mingi bakanga bazwanga ilokuta bakima na lingomba oyo. Kasi tango oyo tango nangai ekoki bana nangai ya etike bantiona bo sepela boko sepela bokonzi ya likolo eyei. Ngai na yo tata mama ese bokonzi ya likolo tozali komona yango te. Papa diangenda kuntima alakaki biso tata na ya koya. Est-ce que tomoni bokonzi ya likolo te? Tata Simon Kimbangu kyanga ni tata molio mosanto kati na biso. Domoni mingi bakima impatience bato mususu balobi bilaka yango ewumelaka. Mais papa Simon Kimbangu kyanga nyaye na 2001 alobi boye. Tokende na mokili mobimba tokende koloba etende tata Simon Kimbangu yende molimo mosanto tangu na ye ekoki. Est-ce que toyokaki to toyokaki te? E nzambe molimo mosanto ye yokati na biso. Lelo yo tozali kolanda ma oya zali ko te ya biso to longola te to bakisa te. Awa le 18 abimisi likambo na esengo oyo ezuye na mosala oyo Koreki asali. Alobi banda lelo donc ye na Koreki lo kole kolaye ko epsa biso likambo ya nini ya kibati omoni alobi kibati toko bimankamba toko kende me to ye baboye moko to ebetende papa esika tolobi alobi ye na biso kibati mondimi nyonso ya tata Simon Kimbangu mwana ya Koreki kaka te totikala kibati pamba te azali koyebisa biso etende ya solo tango oyo ya suka ekoki. Papa pesa biso conseil lo lenge nini esengeli toyeba kosala na nzambe elongo. Papa dengenda kuntima atika biso vide te apesa biso conseil wana yango to moni likambo ekendaki kosala na nosi ya Kana vino esili Mama Maria ke kosenge pa yankolo Yesu. Kolo Yesu alobi mwasi yo ngai na yo likambo nini tangu na ngana nekoki te. Pamba te tangu na ye sengelaki asala sacrifice ete vino oya kopesa biso ezali makila oya ye oyo tokomela lokola communion. Mabi tangu na ngai ya sacrifice na ngana nekoki te. Mais lokola mama na ye asengaki ye pe mama Maria yebaki ete nkolo Yesu azali nzambe ayebisi basali alobi bosala kaka oyo ye akoyebisa bino. Pe kolo Yesu asengaki bango bakamata bakrish bavazo ezalaki wana batia mai ezalaki vase ya purification masolo botia yango mai abongoli mai ekomi vinyo epesi esengo na fete ekomi kitoko bandeko na ngai na mayelo yo tokomi na yango matoi na biso mingi bamatoi ekomi ya koleka mitu boza koluka vinyo mutu ayebisa yo tia mai na krish bokoloba me eske aza ko raisonner omoni me batosaki bosala kaka oyo akoloba na bino mai eza vinyo te me bosala kaka oyo akoloba na bino bazwaki mayelo ya bango babwakaki mayele na biso ya mokili ezali bozoba liboso ya tata nzambe batosaki yango tokobima na Yerusalemi toye na Yerusalemi oyo tata molimo santo azali koyebisa biso yango kaka nde tokamata tosala kaka oyo ye azali koloba tolongola ba sagesse na biso totika kosala analyse ya lingomba analyse ya boye tolanda oyo ezali kopesa tata molimo santo nazwi vision kobimate vision na yo balakisi yo o banda biso na retraite ezalaki soko ozwi vision okokende nango bakomi na kaye okosalela te ozwi nzembo okomiyembisela nzembo te soki ozwi kende pa ya bambuta kende kopesa rapport koloba te ngai na loti boye ngai na moni boye likambo omoni batango mosusu oyebi kutu tina na yango te to mozindo na yango mayelo ya biso tokunda tosala kaka oyo ye alingi lolenge wana toko evoke ye etende akokisela biso
ma oyo ye aye kokokisela biso pamba te abombeli biso te ete ye ayei kokokisela biso bilaka. Bana ya koreki toyeba ete nde na mobu ya 105 ans banda lelo biso na tata Molimo Mosantu kibati na tangu temple oyo etongamaki kaka awa papa akotisi bana ya koreki na tina musalo esalamaki na maloba ne abimisaki alobi banda lelo ba musicien kaka te kasi bana ya koreki bino pe bokomi ceinture ya papa. Na 1981 papa a proclamaki koreki ceinture ya papa. Liloba one bimi na munoko ya papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ye na koreki kibati. Donc akotika lisusu so musika te yango wana toza makasi na mabondeli toyeba komipetola tosalela bolingo mibeko pe misala pe tosala misala oyo azali kopesa biso offrande ya kitoko oyo tokopesa ezala oyo ya Abel na 105 ans bikatelo na biso tosalela kaka ndenge ya sengi. Nzanza longa alobi ezali ya mobu oyo ya 105 ans na 105 ans banso toluka ete nde tokokisa offrande na biso ya 105 ans ya nzanza longa. Tosala kaka oyo azali koyebisa biso okombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Tobondela okombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu. Tata wa biso ozali olikolo bokonzi na yo eya mokano na yo esalama na se pela moko ekosalamaka kuna ya likolo. Pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo. Ko limbisa biso mabunga na biso lolenge moko ndenge biso tokolimbisaka baninga. Kotika biso na komeka mate kasi bikisa biso o mabe pamba te bokonzi ngolu penkembo ezali ya yo kino lobiko na lobiko okombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Tobengi mama moyebisa. Kemba yikemba muna vuluzi kaditsambi kevunangako. Kemba yikemba 2 3 kemba yikemba muna vuluzi kadinzambi kevunangako. Muna salu kikavana kwa beto imuna mwena mikembo mieto. Kemba yikemba muna vuluzi kadinzambi kevunangako. Muna salu kikavana kwa beto imuna mwena mikembo mieto. Muvuluzi landanga fulu kya mekya kubama kadisalu kya kike na kya mpasi beni voinunga siya kemba vuvu isanga siya nunguswa voinunga siya kemba vuvu isanga siya nunguswa. Mvuluzi landanga fulu kya mekya kubama kadisalu kya kike na kya mpasi
beni voinunga siakemba vuvuisanga sianunguswa voinunga siakemba vuvuisanga sianunguswa. Soki tokomi wana oyo epesamelaki biso esili tokobenga na papa secrétaire aya liboso mpona kokoba na oyo etali partie sociale. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu lelo mokolo ya lomingu mokolo monene mokolo ya zomi na libwa pona sanza oyo ya sambo sanza ya juillet mobumu ankoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 19 juillet 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa révérend Lumpuvika Nzekani André Yazali responsable ya paroisse ya Anvers kuna na royaume de Belgique mwana ya koreki pe moko ya bayeba kota retraite ya liboso mate ya bongseli biso na mikanda mine ya tangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tuku sambo na mwambe nzela ya yambo kino ya sambo atangeli biso mokanda mibale ya Moïse mukapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo akei na mokanda ya liboso atangeli biso pardon mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe akei na mokanda ya liboso ya Moïse mukapo ya mine nzela ya tuku mibale na motoba kaka na mokanda ya yambo ya Moïse
akei na mokapo ya mitano nzela ya motoba pe asukisi na mokanda ya Yoan mokapo ya mibale nzela ya yambo kino zomi na moko. Psaume de David 78 versets 1 à 7. Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Genèse chapitre 4 verset 26 et Genèse toujours chapitre 5 verset 6 et enfin Jean chapitre 2 verset 1 à 11. Tokei naba communiqué. Na lotomo ya tata conseiller direct papa André Mbenza Kiangani esengami na batata pe ba maman nganga nzambe oyo batangamaki bakombo le 5 pe le 5 pe le 7 juillet 2000 le 5 juillet pe le 12 juillet 2026 oyo nanu bazui mbotete tomonana na ville sainte sikasikoyo babaluka ciment ya temple tour ya misala pona semaine tokobanda lobi kino le 23 lobi lundi le 20 dirigeant jeune Lemba. Mardi le 21, dirigeant Maman, Kanfuma, Koreki, Gaki, Kibula, Kinzinga, Madinga, Pe, Kimvuangu. Mercredi le 22, Faki, Kamason, Nsona Kinyenzi, Lukengo, Lunzimbu. Jeudi le 23, Jeteki, Kankipaku, Tadi, Kakongo, Kikoka. Vendredi le 24, Ajax, Kanweno, Ngombe Kinsuka, Mpati, Noki Kimbanda. Et samedi, le 25 juillet, Kinsumi Pepa. Communiqué, Luzaïsou kwa bisikinzungila kia Yeluselimi diampa mata kumi na na 18 village lan la Bisalbentungulu, a Yeluselimi bien ayeto bibito aveo kanzambieto, biantungulu abisinsu. Sites historiques, c'est de tout dans Longo, Tatam Fumandongo, Simon Kimbankiang, et Mwanda Velantino Mintinu, Bokelen Kangwa Wonson Wakinzungila Mukwiza Kuntinsani Angolo et Kalayeto, Mbazikiki Kiatatu, le 22 juillet 2026, Mola 14h, Vantadisiani Moussinzambieto, Mumunkamba. Tatam Fumambanza Fumuisu ya niveau, Voka Tutungidi Yeluselemiko, Mpasizeto, Kazilindi Manako, Enkulu, Undia Fuafua, Kansi, Kadiambudianiko. Beto biskinzungidila mbotetwa di antimia ndudi pastor yangidi kantinu eto nsiluluzani za lungana ngeye kwa sina dia mutuku za vukukosi mputena ya kungizilu ya mbote. Rendez-vous le 22 juillet 2026. Le président général signé Maya Monando Funsu, pasteur. Service ya état civil ezaliko yebisa bandeko ya Kanfuma était programme ya recensement. Et Gozala, na mokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026. Nayango, basengi, mutumokote azanga. Bosangana esika, bokosanganaka tango nyonso. Le chef d'état civil, Mbungu Kizamina, belge. Communiqué à Paki, pona bosombi, bateau de pêche, nabiso, batata, Direction nationale, Batona Bissou Batata, Direction nationale, il y a Apaki Ville Sainte et Sali programme ya Bansinsani, quand section P, territoire ya Louozi. En la vendredi, le 24 juillet 2026, programme Zali Boye, Kamason, Kankipaku, Sitia, Kankipaku, Kanweno, Kanfuma, Pèlerin, Sitia, Kanfuma, section Kamba, section Nazareth, site Nazareth, section Kianamwemvo, Zumbu, Malanta, site Malanta, section Mbanzansanda, Ngombe Matadi, site Gombe Matadi, section Kinkoni, Nsumba, site Nansumba,
section Mazeza, territoire ya Luozi, site Luozi. Tata mokonzi wa bule azongisi mokolo mo vendredi na apaki bansinsani nyonso ya vendredi tongo pokwa ezali pona bosombi bateau de pêche. Batata président maseki ezali lisusu te tosala ba recouvrement ya makasi pe tozwa bimbelekela ya makasi pona bansinsani. Tata mokonzi wa bule alingi komona bateau de pêche ya apaki na mobu moye mwa kotomi bale tukumi bale na motoba 2026. Botos eleki mbeka. Signé le président national Mavinga Vangu Diakro. Présidence ya Ijikin Kamba ezali ko rappeler na ba jeune ya les 4 camps pe ya ba section était le 4 août Mikolo Sili. To salamakasi tokokisa bikateli nyonso ndenge esengamaki kobanda na $10 ya misala, $10 ya ngombe orgamat pe bikateli mususu mondimi to jeune bongisa pe kado na yo oyo oko défilé na ango le 5 août 2026 kwanga ya monene ezanga te. To rappeler lisusu boye direction générale ya Ijiki et bongisi programme oyo na mokolo mwa yenga le 26 juillet 2026 ya liboso ekozala opération latisa nganga nzambe okoka pantalon, chemise, singlet, gants, chaussures, chaussettes pardon oyo okokoka kosomba osombi ya mibale kaka na mokolo yango ya le 26 juillet 2026 ekozala versement ya $10 ya tol par jeune pona ndako tozali kotonga na nzanza longa tia mbongo $10 na yo na enveloppe kanga yango nde okei kotia yango na sani kaka na esika oyo ezotiama biloko ya programme Nzambe na biso asengi biso. Signé le président national révérend Kisilumeso Ntitufuidi Léon. Esengami na bambuta banso ya Grand Équateur bazwami awa omboka nkamba kozala na lisolo liko salema lobilondi le 20 juillet 2026 na esika ya biso ya musala pembeni ya kinlongo ya mutanko kiadi pe papa José Diangenda Kiangani olisolo yango papa Limpoko papa Paulin pe délégation Mobimba oye uti na mbandaka bazanga te oye malamu na bino banso signé le président général papa Angembe Dominique. Direction générale ya Fareki banankole ezali koyebisa na lingomba Mobimba pe ba membre nyos ya bana nkole était tata molimo mo centre papa Simon Kimbango Kiangani a prolongé opération il y a $20 pour achat ya cadeau phare qui non le 12 octobre 2026 nango ba délégation bazali kotambola bisika bozali pe pour réussite ezala to sengi lisungi na batata président des collèges batata pasteurs provinciaux villes territoires communes lisungi ya sensibilisation nantina ya $20 ya cadeau phare na mwana nkole nyos na mokili mobimba to sengi pe na batata responsable ya ba paroisse ya ba mouvement na kokanga nzela te na bana nkole bakende koyemba na bakora na chorale ya Fareki pe sima bazongi na ba groupe na bango ndenge ezali kosalema na nkamba Fareki ezali plateforme lokola apaki
Ijiki P. Choral Bolingo, signé Révérend Kibangoudi Kiakalankazi, André, président général. Centre ya hôpital Masensaki Kiunga ya Yanda ebongisi programme ya collecte de sang bopesi makila ekobanda na frigo banque de sang pour ekobombama pardon na frigo banque de sang pour tozwa lisusu retardé ya transfusion pona kosunga ba malade oyo bazangi makila na nzoto na bango na yango tosengi na ba donneur de sang ya groupe nyos tokende kuna na sima ya tribune esika batie batante kaka awa na kati ya mbanza po topesa makila tangu oyo tangu yo opesi makila na yo obikisi deja mutu moko tata nzambe akobosa na yo te ba donneur oyo baza na âge de 18 ans à 65 ans oyo bazali na 50 kilos komata bangonde basengeli kopesa makila tobombeli bino totombeli bino banso boyeyi malamu signé pour la direction docteur Mafuta Mbenza Maf médecin directeur. Rappel na bana misatu Lukaya Manyanga P Grand Bandundu Grand Kasai pardon pour une opération il y a $10 oyo tata mkunzi wa bule asengi nantina ya chantier agro-pastoral nseke mbisi lokola mingi topesite yango opération et ko ezali koba suka le 31 juillet 2026 na mwana misatu yo mwana misatu bisika nyonso ozwami tosepelisa tata molimo mosantu biso tozwa mapamboli signé révérend Nanike Nayani Nsiabula président. Nantina ya bosengi bwa nzambe na biso tata molimo mosantu epai na biso bana na ye ya mandombe na ya mokili mobimba tosombela ye motuka jeep na yango direction générale ya mandombe a organisé ntsinsani oyo ekozala na mokolo mwa mercredi le 22 juillet 2026 na bisika biso bana mandombe bazali na mokili mobimba tosengi na bana mandombe nantina wana nde tozali kosenga na bana mandombe banso tozala na oyo tozali na nkamba Yerusalemi tokutana na esika tokotangelaka na mokolo mwango mwa mercredi le 22 juillet 2026 na tongo sima ya honneur ya tata mkonzi wa bule pensinsani ya mazut pona likambo ya asha ya jeep toyeba ete mapamboli balukaka yango boyeyi malamu na biso banso signé le directeur national Simon Luneko Nkiambi catéchiste. Esengami na ba membre nyonso ya Preskin Kamba na komonana na liyangani monene lié ekosangisa biso omokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na sima ya losambo ya tongo na tribune ya Preski mokote azanga boye malamu na bilombanso signé Dialungana Mfwani Anelka directeur national. Liebisi pona ba maman veuve na lotomo ya papa André Mbenza kiangani papa conseiller direct esengami na ba maman veuve était tokokende kaka
lundi le 10 juillet lobi lundi le 20 juillet na bilanga mutu moko te azanga tomema biloko bilamba ya kolalela. Commission ya festivité ya koreki pe retraite spirituelle ezali koyebisa na ba entité nyos oyo batikalaki na bakado ya défilé était suite ya défilé ekozala lobi lundi le 20 juillet 2026. Signé le président de la commission Papa Nsimba Kanda. Bureau funéraire de Ngombe Kinsuka et Zaliko Sala rappel pour Nabokundi Bibembe na cimetière Sengami Tokunda Bibembe na biso na limemia, c'est-à-dire kobinisa cercueil te côté le mapé kofanda na dali ya cimetière te koteka pe kosomba biloko ya kolia na kati ya cimetière te boteka pe bosomba biloko na bino likolo ya ngomba sima ya kosala misala na cimetière botia bopeto propreté na esika bosaleli musala. Sixièmement, avant ya kosalisa musala pe kokunda ndeko na cimetière lekanano na bureau ezwami na résidence Mama Mwilu pona ko éviter ba déviation. Et enfin septièmement, nanzela wana esengeli toyeba été bureau funéraire ezali pona kotia ordre na cimetière. Signé le responsable Papa César Mbungu. Nécrologie. Ngai Papa Jean Radja na azali na sango ya mawa ya koyebisa lingomba pe bayeba na ngai ete na uti kokufela papa moboti na ngai na kombo ya Papa Kongambe Tambwe akufaki mokolo mwa lobi samedi na mboka Maniema Kindu na sengi lisungi ya mabondeli. Mono Papa Révérend Lumanu Masamba Samuel, inspecteur ya Ville Sainte, ngetizaisa nsangu za lufua luantekolo ame wakele yezinadia tata fulu kyankatu Joachim Misting wafua kuna Kinshasa mafua mena kuna nzo ya Kiozi kuna morgue ya Kimbanseke nitusi ya Luaka kuvatadia Mpanga mulumbu keke tatu mercredi le 22 juillet 2026 yesimaziama kia ya jeudi le 23 juillet kuna vatadia Mpanga bika nsangu ziziza Luakila besi Mpanga babo kanda dia nlaza Mpanzu Papa Davin kuvatadia Kikoka yebaleke bani babonsono baleke basisa mfumu Levi Kimpwa kuvatadia Ntimansi sangu za Luakila mpe kwa tata Richard kuvatadia Lukengo bankwezi ye bazitu bakundi ye dibundu mpe tulombele lusadusu munabisabu. Signé Révérend Lumanu Masamba Samuel, inspecteur ya Ville Sainte. Banganga Nzambe ya Nation Nkamba tozali na mawa ya koyebisa na bino banso Banganga Nzambe ya Ville Sainte était tosili kukufela Banganga Nzambe mibale mobimba na juridiction na biso ya Nkamba bakombo na bango Révérend Jacques Lusimana, pasteur responsable ya poste Zumbu ya mibale Papa Diacre Jérôme Akeboa Ngumbi yazalaki na biso awa na Nkamba
mosali na groupe MKB. Notez bien, boyebi ndenge tosalelaka soki moko atiki biso na nzoto oyo esengeli tosalisa bateni na bango pe kokunda bango malamu na yango esengami na nganga nzambe nyonso kopesa 2000 francs congolais na ba chef na biso ba président ya bakan na biso pe pona biso banganga nzambe ya ba pèlerin boleka na bureau ya ville sainte kopesa cotisation na bino epai ya papa révérend Mvwaka Médard na réception esika basalaka bimbangi pona programme ya papa Selo ebembe ekobima mardi le 21 juillet 2026 ekokundama le même jour na cimetière ya Ngombe Kinsuka pona papa pasteur yango ekobima vendredi pe kokende kokundama na mboka na section Nazareth. Lobby réunion ekozala te po ete molulu tozali na yango nanu esilité signé révérend Timbampaka Raymond. Ngai révérend Titi Kabangu Ange Second nazali na mawa ya koyebisa lingomba baninga pe bayebani liwa ya yaya na ngai na kombo ya maman Chibwabwa Kalonzo ye akufaki vendredi le 17 juillet 2026 na 10h matanga ezali na avenue Kinzinga numéro 37 quartier Malueka na commune ya Ngaliema to sengi lisungi ya mabondeli. Biso bana ya maître Paul na maman Leya tozali koyebisa na lingomba liwa ya yaya na biso ya liboso na kombo ya maman Mambweni Keto ye azalaki munganga na hôpital Kimbangiste ya Kimbanseke ya kufaki lobi samedi le 18 juillet 2026 na 6h na hôpital ya Yanda. Nzoto ya Moei ezali na morgue ya hôpital ya Gombe Matadi. Ye azalaki moyembi na la grande chorale de dirigeants, protocole pe membre ya SPC Kinshasa kuna na Kimbanseke programme ya Bukundi kopesa melabiso Sima signé Papa Diallo photographe. Tokei na mboka za Longo. Tata Lekibo Mbamoko Clairin yazali flûtiste mwana nganga nzambe ntekolo wa bankole mwana ya tata Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali ya kobalana na mama Mwilu Balekelai Jolie moyembi na jeteki Kan Mbaki mwana ya tata Balekelai André pe maman Lumba Christine libana bango kozala samedi prochain le 25 juillet 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérend Jean Bekonda Eyambe. Papa Nlandu Ulungwa Flori ye azali protocole mwana ya tata Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine ya kobalana na maman Masiala Kibaniakina Bibish yazali moyembi na dirigeant volontaire mwana ya tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukau Angélique libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 kuna na Kinshasa na paroisse ya Bongolo ekotamsama na révérend Bazeidio Manzungu Séraphin
Tata Matundu Masundi Henri yazali moyembi na koreki mwana tata Matundu Antoine pe maman Laoula Elisabeth yakobalana na maman Baswa José moyembi na dirigeant membre ya bana misatu pe mwana ya ndako mwana tata Kuna Katukonki Stani pe maman Kupa Nkona Elisabeth libanda bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekutamsama na révérende Luyindula Hélène. Tata Mwanda Mbedi yazali tolier membre ya transport mwana ya tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Kibabele yakobalana na maman Makiese Alphonsine moye membre ya Ajax mwana ya tata Lupepo pe maman Bangekaka libana bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mabengo Faustin. Tata Nkunga Mayitu Nestor yazali flûtiste moyembi na apaki membre ya presse membre ya JAM membre ya 7 secteur ya Bandibu pe Nlongi yazali mwana tata Swenga Simon pe maman Lubelanu Marie yakobalana na maman Biankenda Mansosila Nolvi membre ya Afki membre ya Jeki membre ya SPC membre ya bana misatu moyembi na dirigeant Tekolo Abankole mwana ya Nganga Nzambe pe membre ya Memki mwana ya tata Mansosila Mambu Lazare pe maman Nsembani Marie libana bango kozala samedi le 8 août 2026 awa na temple ya Mbanza ekotamsama na révérende Hélène Boliki Chua. Tata Minka Midel Jigal yazali moyembi na Jejeki moyembi na membre ya Jeki membre ya Grand Bandundu membre ya association des enfants ya Jeteki mwana ya tata Minka Delphin pe maman Ikwela Cécile yakobalana na maman Bunkulu Choluka Presilia moyembi na Jeteki membre ya hôtellerie Scout Ijiki Afki Seka volontaire mosalina restaurant ya Lukengo pe mwana ya Matadi yazali mwana ya tata Mabwaka Madiaka pe maman Pambu Ndembi libala na bango ekozala samedi le 15 août 2026 na temple ya Mbanza ekotamsama na révérende Simba mpaka Raymond. Tata Ndongo Makanunu Brice yazali flûtiste mosali na département ya transport membre ya Ajax mwana ya tata Zingi Kumwelo pe maman Wasolwa Nsoni yakobalana na maman Kundi Nlandu moyembi na Jeteki kuna na Nsona mwana ya tata Batukana Ferdinand pe maman Kundi Julienne libala na bango kozala samedi le 29 août 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem ekotamsana na papa révérend Jean Bekonda Eyambe. Tata Papi Siama Dialungana yazali élève musicien mwana tata Siama Ruffin pe maman Hélène Nyausi yakobalana na maman Luzolongombe Solange membre ya MSSK mosali na Dungi mosali na résidence ya papa pe membre ya comité mixte membre ya solidarité Ratelki membre ya Banankole mwana ya tata Paulu Ngombe Francisco pe maman Makwala Ndongo Jeanne libanda bango kozala samedi
le 5 septembre 2026 awa na temple ya Nkamba ekotamsama na révérend Lungu Konde. Tata Manamichi Jino yazali flûtiste mosali na mai ya sima pe na chantier ya Grand Bandundu. Mwana tata Manamichi pe maman Mazalu Diaou Zanza ya kobalana na maman Ngabula Nkwakiadi Suzanne Moyembi na jeteki volontaire membre pe musali na Ntaka. Mwana tata Ngabula Timothée pe maman Ngatanga Georgine libana bango kozala samedi le 19 septembre 2026 awa na temple ya Mbanza ekotamsama na révérend Lubanzadio Samuel. Papa Tiasa Masunda Délivrance yazali flûtiste kuna na Delvo. Mwana ya papa Masunda Banzungidila pe maman Baya Ngoma ya kobalana na maman Kabemba Makiete Sagesse yazali Moyembi na jeteki Delvo. Mwana ya tata révérend Kabemba Kayala de Gaulle pe maman Nsimba Sunda Jeannette. Libal na bango kozala samedi le 19 septembre 2026 na Kinshasa Delvo ekotamsama na révérend Waita Blaise. Tata Mbandi Mbuku Junior yazali Moyembi na jeteki mosali na Vuzila Nkulu membre ya comité mixte. Mwana ya tata Mbuku Nkwanga Celestin pe maman Lendo Kumbu Albertine ya kobalana na maman Lelo Niati Brunette Moyembi na Fluki. Mwana ya nganga nzambe membre ya comité mixte. Mwana ya tata Niati Panzu pe maman Basekula Balenda Joséphine. Libal na bango kozala samedi le 26 septembre awa na temple ya Nkamba ekotamsama na révérend Kipuku Munganga Floribert. Tata Valu Wadi Eric yazali flûtiste. Mwana tata Valu Kialenda pe maman Makembe Mvula ya kobalana na maman Majita Futieka Jacqueline membre ya MSSK. Mwana tata Majita Chibwila pe maman Kongolo Kabaji José. Libal bango kozala samedi le 10 octobre à Nkamba Nouvelle Jérusalem kotamsama na maman révérende Lelo Poiti Célestine. Tata Atope Njonjo Richard yazali scout membre ya bana misato protocole mosali na résidence ya maman Mwanlongo yazali mwana tata Njongo Lohonda pe maman Akisi Elochi ya kobalana na maman Bapoma Wabi Monique Moyembi na dirigeant mosali na service d'hygiène membre ya Grand Bandundu. Mwana tata Bolabuto Belken pe maman Mbokolo Georgine. Libal na mongo kozala samedi le 17 octobre awa na Nkamba na temple ya Nkamba ekotamsama na révérend na papa Selo pardon Dievanga Mamfwana Alphonse pe mboka zalonga suka tata Bi Kulisha Nsungu Raphaël
yazali membre ya faki mwana nganga nzambe membre ya comité mixte pe mosali na vuzila nkulu mwana ya tata Nsungu Jean-Pierre pe maman Mpemba Nsungu ye akobalana na maman Mayemba Berniche Mundinga Moyembi na Jeteki Mkengi hotelier mwana ya tata Mayemba Adrios André pe maman Nkenge Selumoni Thérèse. Libala bango kozala samedi le 24 octobre 2026 awa na temple ya Nkamba ekotamsama na révérend Kiaka wa monamo Guy Pelé tokei na mboka na kopesa na mbote faki omilenge peto sengi na bayebanso bakobalana bomonanaka deja na batambusi ya mariage na bino po ete bokoka kozwa matei tosengi na basali bafonctionnaire ya l'État bachef coutumier bakonzi ya FARDC pe ya police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires botele mabanso toka kopesa bino mbote tosengi na ndeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo monene na lusambe mokolo molelo bango pe batelema toka kopesa bango mbote awa tozwi recommandation ya ndeko na biso papa Makulu Matondo yazali sympathisant auti na Kikwit et l'ordre de mission collectif des agents de la société Orange de Mbanzangungu dont les noms sont les suivants papa Otis Tange papa Jive Nsilulu papa Jimmy Landu papa Jean Ngoma et papa Princilia Matou. Vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki Velizgei. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to yambi bimbangi ya bandeko na biso bauti bipai na bipai kimbangi ya mama Asumani Bizondo Rachel yazali mondimi membre ya Koreki auti na paroisse Buchili kuna na Nord Kivu na ville ya Beni kimbangi ya papa Jerikan Yambuya yazali mondimi membre ya Paki auti na paroisse na biso ya Londres kuna na Royaume Uni kimbangi bisika bozwami botelema tukopesa bino mbote faki sepelisa bango.
topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup na bino kofanda to sengi na bandimi ya 4 camps ya Nkamba, ba choriste, ba protocole, scout, croix rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, ba tamse misala katina Yerusalemi, ba responsable ya service ya réseau de distribution d'eau et électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba botelema topesa bino mbote tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masenza Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa de Lungana na quartier Mama Mwilu na Kamason botelema topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier pe personnel administratif et technique tosengi na maman conseiller résident des SCK awana Nkamba atelema elongo na batambu sabitel na biso nyonso topesa bango mbote tosengi na ba chef de camp ba adjoint na bango batelema topesa bango mbote tosengi pe na bankengi balongi baselo botelema topesa bino mbote elongo na ba maman veuve ba maman mafola a otozui quelques bimbangi ya papa Katuzako Like Carmel Yazali Moyembi na Koreki catéchiste Aouti na paroisse Nabiso ya Paris Saint-Ouen na République française Kimbangi ya maman Nzau Ngoma Nzau Gracia Zizi Yazali catéchiste Azali accompagné na papa Nzau Hugues Yazali membre ya Preski bango pe bango bauti na paroisse ya Helsinki kuna na Finland pe Kimbangi ya maman Mikala Mandombe Micheline Yazali diaconesse Moyembi na Koreki kuna azali vice-présidente ya Koreki pe yaki elongo pardon na maman Mukoma Ndaya pe papa Kingudi Kanza Eden bango bauti pe na paroisse na biso ya Paris Saint-Ouen na République française botelema kwa upesa bino mbote faki sepelisa bango. Sama boko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bofanda na bino tosengi na bandeko na biso baye na école biblique 179e promotion pe baye nyonso baleka na etelo ena elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine tosengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste, section, commune, territoire, responsable des mouvements, associations et services au niveau communal, territorial ou division unique, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, Botelema Bansto Pesabino, Mbote, Aotu Yambi Bimbangi, ya batata na biso, Tams na biso Kimbangi, ya révérend Nkunku Mavambu Jean, yazali responsable ya Koreki, kuna na paroisse Papa Kisolokele na
na Mbanza Ngungu. Pardon, na centre ya Lukala. Ayaki na délégation ya 47 personnes. Kimbangi ya papa Mbandu Nlandu. Yazali responsable paroissial pe évangéliste ya Koreki direction générale. Autina paroisse papa Kisolokele na Mbanza Ngungu. Kimbangi ya papa maman révérende Christina Nsingi Nkala. Yazali présidente ya association des mamans kimbangistes kuna na province ya do Namib. Kimbangi ya révérend Mutombo Chikaf Atanas. Yazali président provincial ya Koreki Lualaba. Auti na paroisse Manika kuna na Kolwezi. Ayaki na délégation ya 25 personnes. Kimbangi ya révérend Likute Gelige. Yazali évangéliste communal kuna na commune ya Mangobo na ville ya Kisangani. Yepo na cours biblique. Kimbangi ya révérend Kikwika Bundula Clément. Yazali conseiller général ya Koreki et conseiller général ya SPC. Ayaki na délégation 6 personnes. Auti na Kinshasa. Kimbangi ya révérend Limengo Basosila Walela. Yazali conseiller national du GTK résident à Kisangani. Auti na paroisse ya Météo Makiso. La ville ya Kisangani yepe ya yepo na cours biblique. Kimbangi ya révérend Saïdi Boutuna Franci. Yazali président communal ya Abaswaki. Auti na paroisse ya Bongolo kuna na Kinshasa. Kimbangi ya révérende Nswele Masampu. Yazali responsable ya paroisse Papa Simu Kimbangu kuna na Mbanza Ngungu. Ayaki na délégation ya 8 personnes. Il y a 8 personnes, Bisikani Nsubozwami, pour télémat, pour couper Sabino, Mote, Faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup Kina Bilo Fanda. Sengi na ba responsable des mouvements associations et services au niveau national, directeur de département, responsables et cadres du centre de formation professionnelle d'un Kamba Kandiabo, inspecteur et à Ville Sainte, secrétaire comptable évangéliste Sainte Botel Matopo Sabino Mbote to Sengi na directeur général papa directeur général et imprimerie na biso atelemat pesa Mbote longo na ba collaborateur na ye personnel administratif et technique to Sengi pe na ba responsable ya preski pe ratelki botelema biska uzwami to pesa bino Mbote to Sengi na ba responsable de mouvement association service au niveau général responsable et habité le Minen Nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, responsable et institut, université Nabiso, papa Simo Kimbangu, responsable et faculté de théologie, il y a le Tendele, si vous avez besoin de beauté, le matou Sabino, Mote, Faki, musique.
tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup na bino kofanda nde tosengi koreki pe bana ya retraite kobanda na se kino na likolo bisika nyonso bozwami botelema tukoka kopesa na mbote. Faki morceau de musique. Bongisa maboko topesa na mbote pe tata molimo centre. Merci. Mbote pona bambuta na biso tosengi na ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux bambuta bisika nyonso bozwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino paki sepelisa bango. Bongisa ba maboko topesa ba mbuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci ba mbuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre peut bien papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo centre tolandi banso matei bapesi biso na mokolo malelo dimanche 19 juillet 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolona tobokola misala ya nzanza longa biso nyonso malamu tozalela yango makanisi pamba te bafungula ya bandako esengeli topesa yango le 12 octobre 2026 oyo.
awa tozali na communiqué ya bandeko na biso ya chef du village ya Kimbonza. Ye tata chef du village ya Kimbonza asengi na biso nyonso, surtout ba volontaire oyo tokendaka na tadi pena ndimba nkenge tikuna na Kimvwangu ete epekisami na mutu nyonso na kubukakoni na bilanga ya papa mfumu wa Mbanza kuna na Kimbonza. Sabotage ekomi mingi pekoni wana biso mingi tozoyaka koteka yango nzokande awa na Nkamba koni ezali moko ya biloko oyo ekoki koteka mate awa na Nkamba. Donc tata, maman, jeune, esika nyonso okokende kokangamela na bilanga ya mutu ezala ata oyo kaka ya papa mfumu wa Mbanza te, me oke kozwa bakoni na bilanga ya mutu oyo ezali ya yo te, yeba yango ete okangami. Tena tina wana dingisa epesa melibiso po ete tosala rappel, surtout biso bato toyaka koya toye kovanda na Nkamba, toyeba yango ete soki bisika toutaki tomesanaki kosomba to koteka tondolo awa na Nkamba, tondolo eteka makate. Mayebo eteka makate, pondu eteka makate, manioko oya sukali oyo tokoki kolia facilement eteka makate, safu eteka makate. Biso mingi pe tokomi koteka mai, nzokande awa na Nkamba mai ekoki koteka mate, c'est-à-dire yo soko olingi lisungi basunga yo mwana ya songolo pakala yaka kende kozwelanga mai, me elingi koloba te ete ofuta ye. Soko ofuti ye elingi koloba ete bidon wana ya mai osombi yango. Nde eloba miboye biloko oyo epekisami koteka awa na Yerusalemi oyo nyonso akozwama, c'est-à-dire na yo mutu oteki yango ezala misili awa na Nkamba, misili pe eteka makate, ndonge pe eteka makate, c'est-à-dire na yo mutu oteki, na ye mutu asombi, soki bomonani na misu ya Lingomba yeba yango ke banda mokolo wana Nkamba asanji yo, libela obimi na Nkamba, pamba te otosi mibeko te ya bovandeli na Nkamba. Surtout to insiste mingi
na biso ba oyo tozokende kolela lelaka mingi bandeko na biso oyo bavandi na nkendolo, voire même bandeko na biso oyo bavandi kuna na camp professeur o bazoyaka kotekela biso bido ya mai, soki pe 2000 francs, soki pe 5000 francs. Pourtant yo moko muto ozwi mwana yango kende kotokela nga 25 litres ya mai na kopesa yo 3000. Tango mwana koloba papa 3000 na kosalela yango nini? Soko lingi bongo tia au moins 4000 bo kende na kopesa yo 3500. Boyokani na bino nzoka nde mai awa na nkamba etekamaka te. Tango nyonso tolobaka yango nkamba ezali lokola bamboka na biso bisika tovandi te. Nkamba ezali kimbala zolele te. Donc tolanda pe toyekola kokende pe kosala troki ya koni te, pamba te biso mingi lokola oyebi ke mama Songolo Pakala alambaka mingi bakwanga eke facilité na ndako wana ya mwakopo loso ezali yo omemi koni ye apesi yo makopo ya loso na yo muto opesi bakopo ya loso na ye muto apesi koni bino nyonso mibale bokangami. Seke koni wana basombi yango pamba te kopo wana ya loso soki totie yango en valeur bino nyonso mibale bokangami. Na banza nkamba ayinaka na ye mutu te, kasi tosa ndenge ya kovandela na nkamba. Ozali na posa ya linyoko oyebani na ndeko oyo azali na bilanga esika bakoki kozwela yo linyoko senga kokende koyiba pete, pamba te quelque part mingi pe bazokolela na babilanga na bango bapaya bakoti bapaya yango banani bato mitema mabe tokoti malamu osenga bapesa yo kasi koyiba te, konegosie pe kosomba te. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso a partir ya communiqué oyo euti na tataduki ya Kimbonza. Direction générale ya Koreki ebengisi ba responsable nyonso ya Koreki na ba niveau nyonso na liyanga ni monene oye bongisami na mokolo mwalelo sima ya ba programme nyonso ya lingomba tokovandela na tribune ya munene esalemi na nkamba le 19 juillet 2026 signé Révérend Fwankatu Nzweto Alexis, président général. Nabanza biso nyonso ba responsable ya Koreki à tous les niveaux tolandi réunion monene oto kozala na yango lelo kuna na tribune ya monene soki ba programme nyonso esili. Banganga Nzambe na banza biso nyonso toyebi ete milulu na biso etikala lisusu le 26 juillet te, kasi ekoma le 12 avril. Toyebi kado far nini oyo papa asengaki biso tokoya nango le 12 avril 2027. Tina wana kanga Nzambe moko na tina ya kado far $100 oye katamaki
Premier versement to a compte ezalaki sino le 8 juillet. Mais biso mingi nanu topesi ata avance ya pamba te. Netina wana basengi na biso tomibongisa pour que le 12 octobre 2026 mutu na mutu tolongwa deja na ngambo ya cadeau phare pe bakarte ya bonganga nzambe ezali disponible kuna na cabinet ya Tata Molimo Santo. Yo soko zali na posa na yango kuna na bureau ya cabinet Luka Papa Lionel nde akoyebisa yo nini okosala. Bandeko ya Grabandundu tobosana te ntinsani munene oyo international tokozala na yango le 31 juillet awa na nkamba Yerusalemi ya sika. Nde na tina wana esengami na bana nyonso ya espace Grabandundu kobanda ya ville province ya Kinshasa, nkamba diaspora Congo Central, province ya Mai Ndombe, Kwilu pe Kwango, tomata ebele awa na Yerusalemi pe tobongisa babimbelekela ya malamu po ete toya kosepelisa nzambe na biso. Bandeko ba volontaire toyebi bien tozali na ndako munene ya pressing moderne oyo tozali kotonga awa na nkamba kuna na ngombe Kintsuka. Nde na tina wana ekateli tozali na yango ya $60 to 60 euros na volontaire moko moko chaque fin du mois à partir ya le 30 juillet oyo ti tokoma le 30 janvier chaque fin du mois volontaire nyonso tozali contraint ya kopesa ekateli ya $60 chaque mois ti tokoma le 30 janvier po ete misala ya ndako na biso esila na lombangu pamba te coupure ya ribon ya ndako wana yango ekozala le 12 février na mbotama ya papa Kisolokele Lukelo tutie ilike ete volontaire nyonso tokolia nzete ya bololo po ete chaque fin du mois kombo ezanga te. Lubokolo munkumbwa se mwana etata mwanda velela papa Simon Kimbangu Kiangani fumwa nlongo fumwa dibundu ya kimbangiste bokele bamfumu za mavata mbanda zao mbuta za mbongi kanisi zole munakonso vata batata mfumu za palata chef de groupement yeba longi yeba tata pasteur sectionnaire badibundu ya kimbangiste muna mavata mena mu section kamba groupement nzundu kinzinga kinkuzo ye mavata ema yanda tsala tsaka ditungamene kimbenza kitomesa ngungu kimbanda yekungu vakimosi ye mavata mena muzunga kyakyana mwenvo ye malanda beno bawonso mutomboka kukunkamba mumbazikina kya tatu le 22 juillet 2026 ndinga yena yami nzolele kulusonga mudiodio dilombolo kwa betu bawonso twasonga luzolo lwa mbote mumbokolo yoyo yezitisa yompe tuzaya diovo mbila kulumbu ovoka ya diako ya mambo njizulu ya mbote tululombele mulutumu lwa tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu ye luvelwani lubokolo lutulu lukoko kwa tata
révérend pasteur Soukami Mambona Léon, pasteur de la ville sainte. Tusidi vous betuba wonsono landa tulai tulendi ye sitovanga luzolo mutomboka ye kuzawa dina tata nzambi kazolele kutusonga. Pona bobimisi nzoto pe bokundami ya papa pasteur Lusimana Jacques pe papa diacre Kate Bwangumbi Jérôme esengami na ba chef de camp ba pasteur sectionnaire nyonso ya ville sainte ba mouvement pe ba association nyonso ya nkamba tomona papa comptable ya ville sainte banda lobi na mardi tokende kotika ba cotisation na biso ndenge tokangelaki yango 200 000 francs par camp, 200 000 francs par section pe territoire ya Luozi, 200 000 francs par mouvement pe 200 000 francs par association. Tobosana te nzoto ya liboso oyo ya papa révérend Lusimana Jacques yango ekobima na morgue ya Mbanza Ngungu vendredi oyo ekozala le 24 juillet pe akokundama na mboka na ye kuna na Nkela na section Nazareth kuna nde nzoto ekokundamela mokolo ya samedi. Tutie eliki ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Na yango toleki pona bopesa ni mbote tosengi na bandeko na biso ya faki tomibongisa ozola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet Kindwadi ye mbuta za wonso no basalanga ku cabinet ka tata mfumo ndongo mfumo de bundu fulube ya wonso no belo vwandiri lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kya mbote faki Ika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso no bilo vwandiri lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kya mbote faki
pika twakubike no moko twavana moni mya pasi mbote mukumbwa se mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda tuvutuliki mvovolo kwa faki.
Petition
Na kombo ya Nzambe Tata, mwana pe Tata Molimo Santo. Omoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo. Etoyeba komi batela. Kotambola tambola te. Moko na moko te ya telefone na yo. Wete déranger baninga te. Kuna na libanda programme na biso ekozali boye. Papa, sima ya honneur ya papa, défilé ya ba troupe d'honneur, faki na ba surveillant, et exercice ya ba surveillant. Ekolanda oyo babongisaki biloko pona koliesa mbanza. Awa basinele biso ete koreki nkamba pe deja biloko na bango ya kado ezali deja sur place, surtout que biloko mingi ezali ba périssable. Yango wana bango pe bakoleka lelo, kasi tosengi na papa responsable ya koreki nkamba to éviter ba temps mort. Kutu d'ailleurs soki biloko ekozala mingi, malamu kosenga renfort ya baninga po ete toleka soit tour moko to mibale po mosala pe ezali na biso. Sima nango tokoleka na opération 3000 francs pe tsinsani ya ba mouvement ndenge ka tosalelaka yango yenga nyonso. Awa to rappele na banganga nzambe. Banganga nzambe ya nkamba bandeko na biso lisanga ya Abaswaki, Lingomba Mobimba pe groupe MKB était nzoto ya papa ingénieur Jérôme Katebo Ngumbi yango ekobima pe kukundama mokolo ya mardi le 21 juillet de nzoto ya papa pasteur Jacques yango nde ekobima vendredi pe ekokundama samedi na mboka na ye kuna na Nkela. Banza biso nyonso tozala deja ya kobongama. Na kombo ya tata ya mwana pe Tata Molimo Santo, awa toyambi bandeko na biso oyo bakombo ebengamaki soit le 5 juillet ou le 12 juillet au bazwaki élévation de grades ecclésiastiques kasi bazalaki te. De lelo oyo bazali na biso sur place nde tokobenga bango na ordre ya likolo. Tozali na 8 pasteurs pe 2 selo oyo bazana biso sur place awa. Tobengi révérend Fwankatu Nzweto Alexis, leka liboso ba protocole bo orienté bango. Tozali na révérend Kiamaso Waluyeye Alphonse, ba protocole to orienté bango. Tozali na révérend Kinti Mantanta Yvon. Tozali na révérend Mandiango Mbodi Philippe. Tozali na mama révérende Mayeto Dina Lina. Tozali na papa révérend Nzalankazi Emmanuel. Tozali na mama révérende Luzololo Nzambi Pauline. Tozali pe na papa révérend Isaki Ndoma.
Pona baselo tozali na mama Selo Bakalafwa Manzambi pe papa Selo Mbadu Mayunga. Tofukama. Awa bayeko sinelenga ike papa Selo Mbundani ya Kanda Daniel azali pe na biso sur place yao yepe aleka. Faki pona kubimisa bandeko na biso.
na kombo ya tata centre faki to garder kaka position na biso toleki mbala moko pona bopesani mbote sika tukotele kukanda de balongo twena kintwadi yengudi eto bamama bao bakalanga bimpo vile bieto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana bakutokuvana kia mbote faki bika tokubikeno moko tavana ngudi eto kiambote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kukuvanda busi tutelemesa serieto tuzeivo koreki yanza ya mvimba yena yeto sur place lukala bakubama muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye serieto tata mfumo mbanza tata nloengisi tata nsonja nzila sinjili ditwa sisula mu Yerusalemi tukamona 1921 kasiswa na telu bukia uno tata mfumo mbanza voendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yesibidi salukiandi na kekete bonsu boka sisulaki yandi inkengidi a Yerusalemi tuungisi yemviengisi a Yerusalemi yandi mbe watambula mbebe ya kuzisonga ngazisi kia tata mfumo longo mfumo dibundu tangu za zobukena wabindama mukumage kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tukuvana kiambote faki
bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutuvanda sedieto wanzambi etu tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikidikisa Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata nzambi wase yo ntwadi yo tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tu kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo delo tozali na mkolo na yenga oyo tata nzambe asengaki biso yango biso bandimi na ye kwete tokoka kozongisa yango mobimba nango epai na ye pamba te na mikolo mitoba oyo asalaki musala pe mokolo ya sambo ezalaki nde apemaki yango tokozongisaka epai na ye na kati na mabondeli pe koyembela ye elakisi ete na ntango oyo mokolo oyo yango nde tokozongisaka relation spirituelle
epai tata nzambe to consacre yango epai na ye yango tomonani na mokolo na lelo e coïncide peke toza na milulu ya le 17 juillet oyo tozali nanu na bana na biso oyo to basali na ye ya retraite oyo tobandaka retraite pe bana ya koreki soki totali malamu oyo tozalaka ntango 1970 tozwi matei mingi oyo grand devoir tozwaki ete tolakisa bana na biso pe bakoko na biso oyo tozalaki na ntango wana tokomi bampaka kasi na lingomba tata Simoki Mbangu bampaka bakozalaka te biso nyonso tokozalaka ntango nyonso bilenge pe matei ya tata nzambe ekozalaka na age te ake esi nakoli na likambo oyo esi nayebi matei ekozalaka na ntango nyonso kino ntango wana soki nzambe akati mokano na ye na yo wana emonani ete matei eswili yango nde na mokolo na lelo na yenga ya lelo papa Simoki Mbangu Kiangani litei na ye ete tozala makasi na mabondeli tozala makasi na mabondeli pe tomipesa mingi na misala oyo lingomba ezali kotinda biso tina mosusu te mikolo eleki ye alobelaki ete bokabwani ekokeli ntango bana ya tata nzambe na ba oyo bayebi ete bazali bikela mo tata nzambe bazali pe bana ya tata nzambe kasi totosi te soki totosi te elakisi ete tosali lolendo na miso ya tata nzambe orgueil oyo ezalaki na Lucifer ete posa na ye ezalaki ya komikokisa na tata nzambe pamba te amonaki ete nzambe bakosalaka na ye ntango nyonso ntango mosusu mpe nzambe akotinda ye abude na ye l'orgueil yango esalaki ete tata nzambe akoka kosilika mpona kokitisa ye awa na mokili kokitisa ye na mokili elakisi ete mpona kotala kondima na biso bato soki solo tokoyokelaka tata nzambe lelo oyo ngai na yo soki tozali na kati na ndako oyo na kati na Yelusalemi to bisika mosusu oyo baparoise kimbangiste ezali koloba ete mpona kotindama liloba na ye nzambe na biso mosusu te nzambe na biso ye tata Simoki Mbangu lelo oyo ndenge tozali kotambusama na papa Simoki Mbangu Kiangani eske tozali kotindama na ndenge ya solo ndenge ye azali kotindela biso ndenge ngai na yo lelo tozali awa batata batambusi biso papa Kisolokele papa Dialungana papa Dangenda Kontima
Nabo moi na bango balobi ete bazali kolanda matambi ya tata na bango tata Simon Kimbangu. Pe bazali koka kolanda litei ya mama Mwilu. Ngai na ye yo lelo yo. Tozali kolanda mayeba batikela kibiso. Olingo mibeko pe misala. Tozana koreki tsembo za koyemba ma ete atiki biso na kati na cercle, atiki biso pamba te, bolingo mibeko misala. Eske yo ozali kotosa? Na papa Simon Kimbangu kianga ndenga lobi lelo ete mabondeli te ozala makasi na mabondeli. Kozala makasi na mabondeli koloba ete kozala a liaison spirituelle na nzambe na yo. Nzambe na yo mosusu te papa Simon Kimbangu. Misala oyo bazali kotinda biso, eske tozali kosalela yango na solo? Nzembo koreki o ayembeli biso sikoyo na kati na nzembo elobi ete esi tososoli etosalaki mabe, totambolaki na ndenge ya mabe, sika te komizongisa na se ya makolo ya tata Molimo Santu. Papa Mfumalongo papa dengena kuntima lobi na message na ye alobi ete a partir à 2000 nde bokoyeba makambo oyo kozala. Tsembo koreki ayembi alobi ete mobulu oyo koti na kati na lingomba biso moko toyebi na ntina. Biso moko toyebi ntina oyo tokotisili mobulu na kati na lingomba. Suka nzembo ye koloba ete si tososoli toye komizongisa na se ya makolo na yo tata Molimo Santu abosa na mabe na biso nyonso. Yango papa Simon Kimbangu kiangani alobi ete mabondeli makasi atindi biso, mabondeli makasi tobosa na te. Misala ya lingomba ndenge bapesili biso yango tosalango na solo. Yango atielaki biso nzembo oto koyembaka tango nyonso soki ba seremoni ya lingomba ezali eke nsilo wa Nzambe. Totambusa musala na ye na solo, kaka solo. Soko lobi solo, to lobi solo, wanande tobiki. Tozala bana botosi, tango nyonso bazali ko teya biso, bazali ko tinda biso, tozala bana botosi. Misala ya Yerusalemi. Na biso o tofandi na kati na Yerusalemi, na surtout biso bana korikito ye mingi tokotikala na ntina na misala pe mabondeli koloba ete na colonie de vacances tomipesa mingi na likambo oyo tokofandela awa te kotosa mibeko ya Yerusalemi. Papa David auti kota biso mibeko ebele awa oyo biso ke tobandi koteka mai na nkamba oyo ya milangi te bazo kotekela biso mpona komela wana yango te, kasi mai oyo tata Nzambe asala awa na kati na nkamba po ete bikisa bato oke kozwa na katini to na bidon oye kotekela mutu nyonso wana ezali kofuta mutu. Na futi ete na pesi kaka mwa 500 francs
kasi eza signe ya koteka pamba te ebapekisi. Na esika wana malamu tosala keba biloko nyonso batangeli biso ekotekamaka te na nkamba, ekokanga yo nzela. Lisumu nini yango nasali? Papa Mfuma Mbanza, papa Dialungana yangani alobi ete ovilwa ya onso no isumu, libunga nyonso ezali lisumu. Libunga na ndenge nini? Se epekisami na ndenge epekisami yo osali yango. Donc basi obungi batondolo basafu nyonso wana ekotekamaka te na kati na Yerusalemi. Bambinzo ezali na ntina, bambinzo oyo teke oyo utaka na bandeko na biso soit Équateur soit Grand Bandundu, mais oyo ebimaka na kati na Yerusalemi nyonso wana koteka te. Sini ya kosala eke biloko nyonso wana lokola tobandi koteka ngo awa na kati na nkamba, mbinzo emonanaka lisusu te. Batondolo po mona ngo musika. Mpona nini tosali lisumu? Esika wana malamu tokoka kososola ntango oyo tokomi toyebaka ete bokabwani ezali kozela biso bana ya Tata Nzambe. Biso nyonso toza bana ya Tata Nzambe, kasi oyo basaleli ye na solo tokokende epai tozwi litoma ya malamu. Oyo tosaleli ye na kozanga kotosa bakotya biso mpe esika mosusu oyo ezali ete tozali kolelisa minu. Kasi Mfuma Mbanza papa Dialungana alobi ete na se ya ntango nde tokosalelaka. Kuna likolo tokozwaka kaka lifuti, kuna na likolo mosala eza lisusu te. Tozala bana botosi mpe nazongeli eke papa Simon Kimbangu Kyangani alobi litei na biso tozala makasi na mabondeli na babeko angonga oyo tobondelaka na moi toyebi mpe ya butu mpe toyebi. Misala ndenge bikateli baza kokatela biso tobosana te po ete tokoka kozwa lobiko na kati na bolingo mibeko mpe misala onkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiku musuye lusia musu tutambuli kwa sedi yetu wa Nzambi yetu musola kwa se mwana ye Tata Mwanda Velela munkumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela. Ebandi deja monde fubalanda bayok kamba alobi nini kuibima banani wa uimsao banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango
bino nde bokotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epai na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboko banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epai na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboko banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epai na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboko banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo
Est-ce que mosala pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tolukanaka na maboko ya banani naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki Msungikanonga Vunda Vanafuru Kodo Wanipuka Bundi a Kumamani Lusunsuruka Ntini Lukandama Ngini Mukunda Lukunatini Buni antutu supatata Luis
lukulula moko. Power on. 4. ya malamu tokola tuzoyo mpeango tozali kokokota na molulu na biso wana tomoni bakoko na biso bamwana bazali kokonga mafoti bakokoya koleka kokoya lokasi soki atata molimo mosusu mpona tesilezonga sala mikoba tomoni kokolo mingi lokala lokili kokoyisa bana ya kolotu ya lelo asosolisi biso elenge nyonso na kati ya libanga tata azali bongo elenge kimbanisi na lokota liso ya sinde tozali koyoka bazali koloba ete orale tozali donc atako tobongo yango na monoko na biso ezali kolakisa ete tozali bongo elenge tokamba te toye na kati ya
information parce que nous voulons servir service efficient pose ya matado ekilokitamba toluka nsima ekofisi ya mssta tolukabuna tozali kolatele na bajeune banse tozali na besoin ya bavolontaire kuna nazalona na mosala ozali kosala oyoki tozala ebilo 2 semaines mobiloko na bokoyo leton elingaka bien posable kuna na chantier na biso ya UJT le cadre oyo tozali koaproche oyo bisikaki tozali koprepare babibelo na biso bipato wisisani bakano mpe bipato lokola kano phare kozala batoleran badifferent corps na nkamba mpe travers le monde bazali kona na biso tozali koprepare festivité na biso le cadre Dans le sud de la négociation de l'exercice dans le mouvement de la filière sociale pluraliste, M2SA, ainsi qu'entend le Jérusalem entre les esplanades, le bien de l'octobre et la tribu. Ainsi qu'entend le Jérusalem univers exactement 16 mètres passés de après cet exercice, la
oyo elobi nkamba mpe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukananga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba mpe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue pour vous donner la... Mama Rose, Nazara Velela, Mama Rose. 3 minutes, 3 minutes. Donc il y a papa pour moi l'ongle, papa d'un dirigeant, tout côté de la quête. Voilà. Cheteki, Toreki. Bien gauche. Ajax. Yannis Seneni. Sorico, Croix-Rouge. Saraki Bangrele, 3000 francs. 3000 francs. Olha, tá na 3000. 3 francs. Vamos monter conta na carte. Correqui, Jeteki, dirigeant. Ajax.
Zareki Mangole, Saki Fliki, Yelu Senene, pied gauche, scooter, Misonio Sotoko Tanakate. Et Bongo Batingi. Hamza 179e promotion. Promotion spéciale. Responsable de la collective. Papa Simonoyo, côté la banque de dirigeant de dégageur d'urgence. Rémi Sénémi. Bonne botica. Scout, pied gauche. Bonne protection. Ajax. Biloko wana sino. Cheteki, Koreki. Ezalina likama ya. Sareki Mangole. Kaki, Cheseki. Alepi. Toko Tanakati. Amusement tout côté la carte. Nabondeli na biso 9h30 kasi liturgie ya culte matinale tobosana yango te. Lobi nabondeli na biso 9h30 liturgie ya culte matinale. Barretatore 3000 toleka. Mama Olga Chiuka, sokozo la mabiso, yako kozwa komi na yo euti epande kona yo, Mama Pamela Chiuka, Mama Nzangubo. Mama Olga Chiuka, sokozo la mabiso, yaka na tribune ya presse, okutana nandeko ya yeni yo wakomi na yo, euti epaya ndeko na yo Mama Pamela Chiuka na Nzangubo. Koreki toujours place, Cheteki toujours place, dirigeant toujours place. Towene na Ngonga. Towene na Ngonga, towene na Ngonga. Keki Cheseki, Yeni Selemi. Dirigeant Tokota. Alors, tomoni déjà, devront cesser à arriver sur place. Et quand on a dit son papa Bozique, Papa Simonoyo, quand on a pas de dirigeant de Kati. Je te dis ton compte déjà, sinon tu connais que ça la place. Voilà. Tel correctif ma compte à Foupi. Je te dis tu risques que ça la place. Je te dis ton quota. Je te dis ton quota. Je te dis ton quota. Papa Yaka.
Babandi, dirigeant Massi Babandi, correctif, ils sont tous affoulés dans le coin. J'étais qui, Kota, j'étais qui? Bankonde. Voilà. Wanafiki entre temps à Korea le Tokota. Tozali na polo epusi Faki oyo abundisi polo epusi Faki leko na bino vili sante. Tozali na polo epusi Faki oyo nyonso ayebika abundisaki polo na ye epusi Faki leka koluka yango na biro ya vili sante. Jeteki wana zoyebisa bino bokoya kozanga place bamba te koreki azoganye tere mobimba walo jeteki soki bokosala attention te bokozanga place jeteki soki bosali attention te bokozanga place. Voilà le moni maman responsable de Koreki Chopo. Maman responsable de Koreki Chopo. J'étais qui tanu ya mwele. Donc on a kozanga place. Pamate Koreki a gagné terrain. À côté bakanga place déjà. Sinon bakozanga terrain. Papa Jérémy. Qui va faire valeur? La responsable ya Koreki bolekaki na bambila na banzete ya kokotier orengami na dekaje psycho baepuse ya Koreki oyo abingisi membele na ye yako komona biso pe papa paster moko awuti komingisa pakele ye ya papier mouchoir omona biso mpe orekipere papier mouchoir na ye ozali papa paster omingisi papier mouchoir na yo yako komona biso. Jeteki tangu ya moyo bokoya kozanga place na lela. Jeteki bokoya kozanga place na lela. Merci Fliki. Nyonso amingisaki marière ya épouse Faki
L'écart kotala yango na biro ya ville site. Nanga dirigeant. Mama bus moko pe abungisi mbondo na ye. Mwana biso. Tata pasteur oyo pe otikali kobosana. Papier mouchoir na yo. Mwana biso. Kimia. Dirigeant, je te qui topusana betela mama pasteur maboko. Honorable toyebi te ezali wapi? Oui. Fareki principe ezali awa. Ton mari, l'épouse Fatih, l'épouse Korek, va passer le soir, honorable, ozali wapi? Mbuta makiona. Niko ezokoma esika ozali. Papa Jérémy, papa Makiona kei wapi? Voisin. Ezokutala voisin te. Betela tata pasteur maboko na nzembo. Ango la vie. Honorable, ozali wapi? Honorable. Koreki tozali kuna na kwe. Yerusalemi. Koreki biso na kwe. Mais tozali komona presque bamama na bamama. Tata, mtufule kenda. Honorable. Dirigeant. Honorable. Mbuta makiona. Oza wapi? Bana dirigeant, kozali muke, pusana. Nazomona premier bijala. Est-ce que ça va comment le dire ça? Betela yeba. Wana identité na ye. Betela buta mutu maboko. Aïe, kwinu. Oui, mama Tigresse. Nzembo na ye alobi mayele na ye na Nzambe. Fareki, Korol Fareki. Ya solo. Ayebi yone okoko misanga ikino. Omboka sika. Allez, te poussana. Mokili moyebitila te. Ngai na ye na yebi elonga ezali. Ayo Nzambe wanga. Nakolanda yo pona bika. Mbangu yonde okongo misanga ikino. Omogazika.
Nakolanda pona bika. Ay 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 ay. Nakolanda pona bika. Lelo nakomi moto kimbangu na ngai okumisama. Na kuzunga simate ngana yebi elonga ezali. Na yebi yonde okokamba ngai kino omokasika atami kakatano ya mokili ekoluka ekweisanga ngai mokona kokoka te yo nzambe nanga osunganga ozali nzambe beta maboko ayayayayayaya wow voilà ah là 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 ah félicitations Maman Tigresse ah omoni na makambo yango non lekenda tata soki na mingi seke nazoya kokata nzembo wewe honorable tokotala banani bakoganye koreki mondiale banani bakoganye koreki mondiale alana dirigant mama maboko moto epeli makasi na dirigant moto epeli makasi je t'écris Tozo le campe de Mesa Malamoko versement Tozo animé Tozo le campe de Malamoko de Mesa versement Tozo animé Tozo le campe de Malamoko de Mesa Tozo animé Tozo le campe de Malamoko de Mesa Tozo le kambala moko na mesa tozali awa na suka na kwe koreki tozali awa na kwe koreki tozali awa na kwe Kembe kozala spectateur
allez. Betela mama maboko. Jeteki tozali na yo. Tozo terminé, tozo le cadeau na maboko na mesa. Na ba Totala Kandonga. Et vos salutés 18h juste. Papa il s'engage à son honneur. Lobby, Madame Belina Bisso, 9h30. Liturgie la culte matinale. Lobby, Madame Belina Bisso, 9h30. Liturgie la culte matinale. Ana teki bozo kate wa jeteki Buta Jacques Papa Jacques Madiamba époux jeteki ah là là bana kulona bana kisantu motukese komi de bima po bozokenda chantier kuilungongo na bana kisantu bosengami na lombangu bokenda bolanda motuka po ete bozokenda chantier bana ya kuilungongo bana ya kisantu ndenge bozoyoka koumela te landa motuka ah, Betela de la Massimango. Aïe, jeteki à solo. Oui. Les félicitations. Ah là là. Mine magana sete mena likolo ya mesa. Basse. La femme de Dieu, mon Dieu, a coupé ton Dieu, la moutina Tuoneka versement na mesa, versement. Tozali koanime, tomoni kopomba na moko na mesa. Tozali koanime, tomoni kopomba na moko na mesa. Le bana ino yango ya bana ya Nzambe ola na message papa lobi lelo bokabwani esi ekomi bana na Nzambe na bana Satana Satana luzali koluka nini? Ale tolega na basani. Mama Riti Bwanga
Mamari Tibwanga. Versement, le la mission c'est de Mosila. Versement, Mamari Tibwanga ya Kabinda. Versement, Kabinda. La mission c'est de Mosila. Mamari Tibwanga bazo mukayo. Mamari Tibwanga bazo na besoin na yo. Outi Kabinda. Kenda na place wana ya esika bazali kosala concert. Tokotala muzima nini eya kolonga koreki tokotala muzima nini eya kusinye koreki entre cette équipe dirigeant et nous c'est le Koreki oye. Voilà, Koreki eza koyinda na Koreki. Koreki tobosana te ndobi Sinsani Suite F5 abandonné la mission à partir de 9h30, liturgie à culte matinale. To salut ici, to jupe na coupe, kakalobi. Voilà. Bana jeteki, na banyon sur la jeteki. Toya tosala musala betela tunguma sala exactement. Voilà, Tomoni Pembe, ma dirigeante, en devenir. Maman dirigeante en devenir. Abima. Ale Koreki, kono ni kambo, kono ni diseti, kono dimanche. Koreki devait vibrer, c'était Koreki. Koreki vibrer. Versement.
Mama Naomi, Mama Regine azalawa na kanki pako, Mama Regine azalawa na presse, azozila yo. Senga na oya moni mwana ya 5 kombo ya génie, même la tribune presse. Jeune garçon il y a 7 ans, papa génie azali bunga bazo lukaye. Omoni mwana mobali il y a 5 ans avec lukaluka baboti yagana na tribune presse. Ok, versement. Versement. Basse avec le bateau. Voilà. Voilà moni mwana génie na kombe ya papa génie ya 5 ans. Même on a tout na presse. Ça c'est 22 000. Nani ni zalo zero. 15 000. Si ni zalo.
Mama Mbenga ya Selembao mwana uti Rwanda kala ye na plasi oyo tozali komona Mama Mbenga ya Rwanda ya Selembao Mama Mbenga ya Selembao besoin na yo ezali awa mwana auti Rwanda azali na posa Mama Mbenga ya Selembao Voilà, Koreki. Versement. Oya moni mwana ya 5 ans, na kombo ya papa. Alors, tomoni de cette dirigeant Massili Koleka. Na mesa, Koreki versement, je te dis versement. Beta maboko. Fliki saki versement. Pied gauche versement. Beta maboko. Tomoni pe maskute, masima leki. Mwana na kombo ya papa Génie, qui a 5 ans. Yagane na presse. Mettez le président général Maboko. Général Ayeyi kotala bana na ye. Beta maboko. Beta la bango maboko. Kani, beuna yembwaza ni kaneni kiwa kwa. Voilà. Tous les Karamesa, Ngenda ici, tous les Karamesa. Versement. Tous les Karamesa, nous là ici. Pareki. Courant Pareki. Bana Pareki. Bela. Pareki. Etela mama pastere mama muyesha manzela alanga nzembo ale yelu la témoin de l'obinini ndo takuiza kwa yeye samba akala tete tukiri kusimu mwa musicien le ndonga soko le bakoto kumambo batela bole yakala na menga mubuge kibangu kusamba le bagala kele tela ndio yelu selami toya ko pesa mbongo omoni mwana ya muke na age ya 5 ans ya mobali yaka na yawa ezama kimio molimo centre nzambe versement versement Chektoki versement, Koreki versement, Yetosh versement, Fliki versement, Saki versement.
Oui, Mama Sandrine ya Pointe Noire ya Faki. Kenda place otiki mwana baza koluka yo. Mama Sandrine, musicienne ya Faki Pointe Noire. Koma esiko otiki mwana baza koluka yo baza kozilokuna. Mama Sandrine ya Pointe Noire. Esenami na misanga ya AESEKI beleka entre Memorial na latrine Matata inenda besoin communication na président général na bino AESEKI to Baluta côté ya Memorial kuna tukumona président général akopesa biso manoba AESEKI aya kopesa bino lisusu mosala 100 000 antuka 2000 onakuna na mema komisaka versement jusque là kaka dirisa mutu azokomonana dirisa kaka nde azomonana Yerusalemi versement bapied gauche versement Fliki versement Faki versement Koreki versement Yerusalem 60 000. 60, hein? Yerusalem basili kolia mama siano mpe aye na konte banani échange na konte ba échange versement.
versement. Tokotala. Dirigeant makomi les mosika. Koreki. Soki tokosala attention te. Dirigeant akopile biso. Koreki. Tokena le dirigeant. Dirigeant makomi mosika. Je te dis versement. Versement. Faki versement. Je te dis versement, pied gauche. Versement. Scout versement. Wana uzukusi la malembe. Petit kanika de 5 minutes. Versement. Petit kanika de 5 minutes seulement. Petit kanika de 5 minutes. Azwaki kiti mibale eza yoyote pliable yaka kozongisa na biso yango na ville sainte. Kiti mibale pliable oyo nouveau modele. Hakiti oyo nouveau modele mibale oyo oyebi ke okoki kozala ata na moko yaka kotikela biso yango. Mama Masaka ya commune ya Makala ya Kinshasa. Josué mwana na yo azokoluka yo bomimbani yaka kaka place cheteki bazokoyembela esika okokuta na Josué mwana na yo ye Mama Masaka beuti na commune ya Makala. Mama Masaka beuti na commune ya Makala yaka korekipere mwana na yo Josué abingi. Bon, c'est yo.
massacre, le même massacre, de l'outil de commune de Makanda. Il y a quelques années, le pays, je suis de Mimani. Et si quand je te dis, mais ça dit qu'on y est là. Mais si quand nous, ça dit. Versement. Mon ici, versement. Révérend Goma, versement. Versement. Je te dis versement de Dominique Souka. Ayeseki, mais qu'on découvre entre mémorial et la tribu de Matata, et si comme vous allez la communication avec le président général. Ayeseki. Papa Jérémy. Mwana ya muke na kombo ya Brali abungi soki amonani aza 3 ans mama azali na tini na presse boya kopesa ye mwana ya 3 ans abungi mama azali kozila na tini na presse bandeke bandeke yango ezalaka bandeke nini alala likambo $20 pour souligner ce échange de quoi. Même beaucoup d'abord gagné une visite. Alors, on a dit que maman Mujinga. Papa Ituri, et non Ituri à province, comme on a Papa Ituri. Il y a une tribune à Pesse. Muka Ituri. Ozali na câble ya rouge ozali awa. Oui, après ça, il y a chargeur ya rouge. Mwana Brali à 3 ans, azali commune na pe, maman azali na presse. Oui, basse. Versement. Non, encore.
ezali mpona Révérend Fabia Thomas, livre na yo ezali na presse, Mouton Fabia, Conseil national. 60 000, 46 Mouton Fabia, Conseil national. Makambo na yo ezali awa. Basi azali wapi? Versement Togomi Masuka. Rosalina Mwana. Mama Mwana na Rosalia, Mama Mwana na Rosalia.
Merci, Coco Pinapila. Merci Jean, Coco du défilé. Le Copa défilé, le Copa Duquet, pour l'équipe Copa Duquet. Et une commune Souka. Malembe, Kovali Kopissana. On finit ici. Le dirigeant Copa défilé. Copa défilé.
Mama bébé, maman bébé. Maman bébé. Voilà. Allez, défilez. Attention, caméra de pied, caméra maritime de pied. Comment il va maman passer le moyen j'étais qui dans le wana.
tozosenga na oyo nyonso ozaki telefone keba bivuka bandikisi likuma kandaba bi vumba banasiri kondaka mikoka pili ankorani Suzuka, Bindu, Mukandana, Bi, Mukunda, Lukunatu. Bindi andiki suko tata Mons. Tata mwanda velela tulifunda ya matondo yaka kwa tata nzambi mfumo wetu Yesu Kristo ilikuwa tata mwanda velela nzambi tuwile mulengile ntano kuvaikili mukanda kwa ikele nkuta kwa beto munu mkia uvimba endewe tata yetu yenu kuikulu wetu tukutulifunda tangu ifwene mpasi vota vambana beti betu tuvambananga nyekuvambananga yebeto uchela kukwenda vita ntowa sana manino wakianisa bisumbule bivonza muzala kwangeni yetu se mwana yetata mwana Ensambu vengefu mwetu Yesu Kristo wase yontwali wankata mwanda wa masikilanga munaito toka wareko mwilingu se yema wankata mwanda wa velela. Amen. Lukunatu tata ya mwana petata molimo santo yambo to publier ba resultat tozwi tozali korapele na biso nyonso ete lebi mabongeli na biso ekozala ya 9h30 kasi liturgie ya culte matinal lobi yango mpe ekozala remise de coupe kasi biso bana ya koreki tobosana te juste na mosala nano mpenza emonani te donc biso bito bimi na ndako ya nzambe nsima ya honere ya papa mpe maloba na ye baoyo bakozala na bakado surprise nde toleki na bakado wana nsima nango tinza
Tanzanie, suite et fin, et kutoleki na remise de coupe. Na banza, bisunion sobi kolala na programme. Alors, sobi bozala bakado, lobi kito komatana na konzambe, directement na bakado na biso, toye na yango. Pena mosala tosali, boyo babini ya liboso ezali koreki, deuxième, jeteki, troisième, ezali fliki, quatrième, le troisième ezali dirigeant, le fliki, cinquième, pied gauche, sixième, yelu selemi, septième, fareki, et huitième, scout, makomo ya tatamwana pe tatamoni mosanto. Twende Mboto. Kabila kabendele Afrique. Non. Voilà, nous sommes déjà à la fin. Mona Bungi, Kozana Mona Bungi. Qui est responsable de l'Alliance dans la direction générale qui est dans la paroisse, qui est la capacité à assembler. La responsable de l'Alliance qui est qui est dans la paroisse, qui est responsable de ce que les amis est lié. Dans la paroisse qui est dans la direction générale. Qui dans la capacité na tribune et na assemblée réunion bana kinyose na invité nyose na bambili nyose tozali na concert suite et fin lelo tozali na concert lelo suite fo bagrande chorale bakose reproduire tozala wana te suite mokolo na lelo bagrande chorale noti bakose produire ba $10 te sa matériel tosala nyonso lobi po eleka na biro ya commission tosilisa nde baoyo boraplisaki na fiche te tokobonga bakombo na bino kala mingi te mpe baresponsable baleka bakende makasi mpe baréclamation ezala te. Bana koreki mer nyonso soki mopesi mambanza akoti na résidence tozonga place tozonga mpe na répétition générale na biso koreki mer mwana koreki mer nyonso soki mokotisi tozonga esika tozosala concert elabore kobanda baparoise kino na direction générale tozonga kaka sikoyo na tribune mpe na réunion générale moto azanga te responsable nyonso wala tozali na mwana moko oyo babeti babungi kasi ye azali awa mwana babeti bobungisi mwana mbonga kolika ye olokoti eleki yo ya ville sainte remona yango chance mpe okozwa libabe soki olokoti eloko yaka kotika yango na tribune ya presse mpe na bureau ya ville sainte tout est bien tout finit bien le culte doit débuter en mode trop de venir de prendre fin ici en Kamba où il fait exactement 18h passé de 30 minutes. Si vous avez suivi, dites merci à toute l'équipe de la presse et information climatiste ainsi qu'à la Turquie à un bureau de Kamba, nouvelle Jérusalem, qui est le maître parfait de tout ce qui se passe ici en Kamba pendant ces facilités du 17 juillet. L'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba.